Vraiment, je fais l'effort yako mekako tanga ba kombo ezo lekelanga. Nzamba lola mona bino de kono na ngele na Hollande. Ayo Yesu. Sayelanga ngolu na yo. Rite zinga. Nzamba pambola yo ndeko nanga. Bakombo mususu, vraiment c'est difficile à koyeba, moi si nani, mobali nani, donc nazo pusaka bambote, nazo ebate, féminin to masculin. Alléluia, ndeko lili masaki nzamba pambola yo. Georgette Ukesha, oyo du moins na comprendre que za mwasi, lili masaki za mwasi, nzamba pambola bino nyonso, Noela Ngiama, nzamba pambola yo, Noela Ngiama nde na yebaka te soka za mwasi to mobali. Noela Ngiama, ma fille, pambolama. Suzy ma pamboli, pambolama. Alléluia, tozwe banzembo. Nicole Zulu, bo pambolama, kuna na Genève. Kangaite kolo. Nateleli kombo na yo, Yesu. Salelanga ngulu na yo. Biro e salinga sina banda. Star Play bo pambola nzambe alola pambola bino nyonso boye na rendez-vous na biso ya chaque mercredi. Bo banda déjà ko partager vidéo pour na bande ko mususu pe bazala alerter bakota pour na lokumu ya nzambe. Alléluia. Nzamba za bien. Je pense que tokoki na soko bana matea tokozwa temps na ndimi ke bureau a couper sa biso temps na suka pona ko saluer bandeko mais du moins esenge na biso ko banda Bekam Dikasa vraiment nzambe apambola bino nyonso Bekam na prière ki pona yo na ebité pourquoi tala lelo na monio parce que ça fait longtemps nazo mona o arrêté donc ba kombo no se la nga l'esprit na bande konyoso na mesani komo na live awa soki na moni yote vraiment na lendi ça me rappelle na tout ça m'a na molimo santu na tchabino na ba prière sans pourtant na yeba ni nezo le kalba vi na bino mais du moins na semble la rapport na bino nyonso Marie-Jeanne Koto nzamba pambola yo ndeko trésor nema pambola makuna na France vraiment nzambe a pambola bino nyonso. Bo partager vidéo pour la gloire na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth azali mokonzi pe mo bikisi na biso. Alors vraiment nazana esengwa koyeba kiboza ebele pona ko landa mateya bidefisi biso esika mibale misatu basangai na kombo na nzambe moko azaka na kati na bango tozali awa toza déjà plus de 2 plus de 3 donc c'est déjà bon pona nzambe na biso a se manifester na kati na biso bino nyonso déjà na tika ki bino na ba prière pour que nzambe a visiter bino akuta na bino na nzela liloba na ye liloba oyo kobima na moma oyo esala musala nango na ba vie ya bato nyonso oyo bakolanda pe bakoyamba pe bakondima liloba parce que bibesi biso liloba na nzambe ebimaka pamba te ebimaka po guérir ebimaka po éduquer ebimaka po relever ebimaka po consoler ebimaka po éduquer vraiment liloba nzambe eza na objectif ebele yango nzambe alola azala na biso na mama oyo tongi koteya vraiment gloria wanza ma fille pambola makuna na Texas na Dallas précisément nzambe amona yo alors lelo nazo continuer nazo vraiment nazo ki mo attaque mon cœur mais nzambe alola salinga grâce ngamo nazo ba nzambe salinga grâce par mes gardes na melaki eloko ezaki vraiment malili alors emekai ko déranger nga mais na moni nzambe ayokelinga mawasalinga grâce naza quand même bien et ngai ko déranger ngai mais ça va donc nzambe aza malamu nzambe vraiment aza bien vraiment slogan na ngai ezaka toujours que nzambe aza bien bino obo mesana ko suivre nga bozaka na ko na bo mesana na ko mesana ya ko yebisa bande toujours que nzambe aza bien alors nazo continuer thème na biso oyo tobandaki dimanche tobandaki koyekola les points forts na les points faibles ya bana nzambe tobandaki komona ndenge ni tokoki ko se protéger na ba point fort na biso to na ba point faible na biso
natalisaki ke bapoint nameka kozonga mwa moke nalobaki ke biso nyonso etanke bana nzambe biso nyonso etanke bacroyant bachrétien to bainstrument oyo nzambe alingi kose servir na se ya mokili oyo tose retrouvaka toza na bapoint fort toza mpe na bapoint faible mais sikoyo il est important pour nous ya kodécouvrir ya koyeba quels sont nos points faibles et quels sont nos points forts po te bakose protéger nango soki yo mutu oyo oza na nzambe soki yo mutu oyo oza mwana nzambe soki yo mutu oyo ozali instrument oyo nzambe alingi kose servir esengeli oprie nzambe atalisa yo quels sont tes points forts po oyeba kobatela yango nzambe atalisa yo pe quels sont tes points faibles po osenga pe nzambe aprotéger yo po okweya na yango te vraiment totalaki ke tokoki kose protéger na bamoyen mosusu te kaka banzela ya prière kaka baprescription ya nzambe kaka kotosa mibeko ya nzambe kaka korespecte oyo ezali barekomandation ya nzambe yango ekosala ke biso te bana kose protéger na bapoint fort oyo nzambe apesa biso comme cadeau pe toyeba kose protéger lisusu na bapoint faible na biso oyo ekoki kopesa accès na diable po adérouter biso na nzela ya nzambe donc biso bato esengeli toyeba ke ndenge toza biso na se ya mokili awa bato nyonso kobanda na kati na bible ti na moya lelo ata oza instrument ya nzambe ata ozali mutu nini oyo nzambe apamboli na domaine moko songolo biso nyonso papa Thomas merci pour na présence na bino nzambe amona bino esengeli toyeba ke tozali biso nyonso na bapoint fort tozali mpe na bapoint faible mais ekomelaka biso libaku soki toyebi te quels sont nos points forts ou quels sont nos points faibles mais soki toyebi bapoint fort na biso toyebi bapoint faible na biso alors tokomitika pa nzambe aprotéger biso aprotéger bapoint fort na biso po monguna adétruire yango te tokosenga mpe na nzambe ntango todécouvrir oyo ezali bapoint faible na biso tokosenga mpe nzambe asala biso grâce na bolingo na ye mpe na mawa na ye aprotéger biso pona totikela monguna accès libre te po aya kobebisa bomoi na biso vraiment tomonaki yango dimanche je pense que je me suis fait comprendre na talisi bino thème na biso ni to bande ko lobela na kati vraiment bande ko basi bande mibali o bozolanda nga vraiment na sepelaki côté ya bino thème oyo pourquoi parce que ngai moko nazalaki enseigner nazalaki averti ndenge na teyaki bino na yebisaki bino la fois passée na vision oyo nga moko na swaka na priaka te faute à fatigue na priaka te nazalaka na fatigue makasi nalobaki bon nakolamuka plus tard mpona bondela mais nzambe ayaki kointerpele nga nazala na vision mpona kotalisa nga keba tala ntango bonde te tala nde monguna azokɔta na ndako na yo donc nakomprenaki ke prière mpe ezali parmi bapoint fort oyo nzambe apesa nga alors esengelaki na protéger yango par la prière esengelaki na nga nazala ferme nazala vraiment éveillé pour ke na manke na batemps na nga baprière te to na baoccasion oyo nzambe azopesa nga mpona kobondela yango wana nayaki kocomprendre ke biso bato nzambe asalelaka biso selon bapoint fort na biso oyo toza nango et puis bapoint faible na biso diable alingaka kokota na kati na yango mpona kodestabilize biso to mpona kobebisa eloko ya kitoko oyo nzambe atia na bomoi na biso alors tomonaki exemple moko na kati na bible tomonaki ndenge nini Samson azaki na point fort moko oyo ayebaki kobatela te azaki na point fort moko oyo ayebaki na korésister te devant le diable tomonaki ndenge nini Samson azalaki piégé tomonaki ndenge nini Samson akweyaki pourquoi parce que arespectaki barecommandation ya nzambe te tomonaki bien que suki ya Samson ezalaki point fort na ye oyo nzambe apesaki ye po apouvoir kolonga liboso banguna na ye apesaki ye recommandation comme quoi que non na mutu na ye lame de rasoir eleka te ciseau eleka te parce que suki na ye yango nde balaki koconserve force na ye mais Samson ayebaki na kotenir devant le diable ayebaki na kotenir fermeté devant tentation tomoni ke Samson alivraki secret na ye pe bakataki ye suki ya mutu pe ba force na ye esilaki
Alors, le coup la tena qui fermeté, toi qui commande que Samson a quoi ça m'a qui na piège. Pe monguna avec na ko détruire ezaki misunaye. Pe mission o nzamba pesa qui est pour à se servir na pour amema ba victoire na kati ya Israël. A koka ki suko sala moté pourquoi parce que atena qui fermeté devant tentation o e komela qui est na point fort o yazaki na o lokola suki na ya mutu. Alors, tout le monde a qui en haut. Or, tu as qui comprendre que ceux qui Samson a tenu qui ferme, tous ceux qui a respecté qui a recommandation en Zambé, je ne pense pas que Aldaïka quoi ça m'a. Parce que 3 fois au moins, Délit d'Amérique qui ont livré ba secret au ezaki le kuta au ya bane ko kosa na ye da délit da. Mais azali comme on a bien que à chaque fois qu'on peut ça délit là ba secret bien que ezaki le kuta banguna na ye bazali ko se servir ba secret wana pour na ko quoi ça y est. Mais tant qu'on a dit que 2 fois, 3 fois, Azaki épargné, pourquoi? Parce que après ça qui est ba faux secret, mon goût n'a qui côté. Mais il faut qu'à comprendre, il faut qu'à tenir ferme que non, moi si on a zanaé, azo piégé nga, il faut qu'à tenir ferme à qui ma dalida. To a continué toujours qu'on résister. Mais le quoi Zaki faible, a eba il tenir tête devant la tentation, bibe sibisoni, Samson. Malgré abandonner comme on a secret le couteau abandonner qu'on livre na Dalida mais ti finalement qui copie sa vrai secret na ye ou ezaki force na ye asuki Dalida a gagné na ko trahir ye et puis tout le monde qui dit Samson a kweyaki donc par là n'engai ko talisa ke biso ba na Nzambe sengina ki toza ka ferme liboso ba tentation ko lanisa na ba point fort auto za na autant tozo mona ke munguna azwa ko kote la na ba point fort na biso et sengina to respecter o ezali ba recommandation Nzambe to respecter mibe kwa Nzambe pour to tenir ferme na ba jour mauvais. Alors, on est qui matin à Nabiso, il y a dimanche passé. Alors, na la kaki ke lelo, vraiment, moi, na zone la nyo se zate, mais du moins, na koti po, na pesa bandeko o ba région de Biso lelo, quand même, sans si ya matin à Oyo, toza nango, Oyo to bandaki dimanche passé. Alors, na ba live nanga o ele kaki, na la kaki bino na lobaki non, nazo continuer ko tanga via David. Pour Nathalie Sabino o ezaki ba faiblesse na ye. Donc maté yango yango o. Donc to bandaki na ba point fort, lelo tozo mona ba point faible. Pour Nathalie Saki ke to essayer to protéger o ezali ba point fort na biso, to protéger pe o ezali ba point faible na biso. Alors lelo nde ezali rendez-vous sikoyo ko lanisana ona prometaka bino ke naza ko ye ko la vie à David. Donc maté yango finalement na sisa yango bo moni ke na bandaki tem na ngana bandi na ba point fort, sikoyo lelo na ko sukisa na o ezali ba point faible oyo biso ba na Nzambe to biso bato o Nzamba ngi ko se servir nde to kuta na pena ba point faible o to za nango et sengeli sikoyo to senga Nzambe a protéger biso po munguna a côté la biso te. Alors voilà na bandi maté nanga lelo tozo mona les points faibles d'un croyant. Dès la fois passée, tout le monde a qui les points forts d'un croyant. Non seulement il y a des croyants, mais tout le monde a des points faibles. Il y a des gens en général. Des gens qui ont des Nzambe. Des gens qui ont des mission en Nzambe. Des gens qui ont des instruments en Nzambe. Oyo Nzambe a dit se servir pour la gloire naie, pour la peuple naie, l'obi quoi peuple naie. Alors, et c'est que chaque croyant a un point de faiblesse. Azan a point de faiblesse. Alors, point de faiblesse wana ezali nakolobake ezali domaine moko oyo Satan le diable akoki facilement ko attaquer moi na Nzambe. Point de faiblesse wana ezali domaine moko oyo Satan le diable akoki facilement ko détruire mission ya moi na Nzambe. Awa bazwe sabiso kozala bana Nzambe to kozala mission ya Nzambe ezaka kozala pasteur te ezaka kozala prophète te mais okoki kozala pe nakolo banini mosali ya Nzambe nde na lobaka chaque fois ozali instrument ya Nzambe Nzambe akoki kotinda ona mokili oyo apesi yo ba titre moko apesi yo ba grade moko apesi yo ba misala moko oyo osengeli o accompli na sa mokili oyo mais soko oyebi ba point fort na yo te oyebi ba point faible na yo te okobebisa mission oyo Nzambe apesaki yo. Donc biso nyonso a ba croyant to ba serviteur de Dieu to mutu nyonso songo na musala oyo za nango esengeli oyeba ke tozali ba instrument ya Nzambe oyo Nzambe angi ko se servir mais na kozana biso ba instrument esengeli toyeba ke tozala ba point fort toza pe na ba point faible. Alors esengeli toyeba ke croyant nyonso to instrument nyonso ya Nzambe to se retrouvera pe na ba domaine moko oyo ezali
faible pour na biso oyo epesaka monguna accès akota na bomoi na biso akota na bafer na biso akota na bandako na biso soki toyebi yango te. Alors esengeli toyeba ke ngai na ye ko découvrir to kolandisa mapena makambo ezoleka na mokili na ye ko découvrir que il y a 3 principaux domaines oyo esalaka ke mutu na nzambe a se retrouver na kati na faiblesse. Oyo esalaka ke soki yo mutu oyebi yango te okodemere na kati ya ignorance wana pe ekosala ke Satan aya kokota na kati ya bomoi na yo. Alors esengeli ba ke il y a 3 domaines principaux oyo faiblesse ya mutu et se manifestaka. Alors domaine à liboso on a découvert la Bible pe na découvrir kolandisa manande tozo tambo na se ya mokili oyo na ye komona ke domaine à liboso oyo biso basali na nzambe to biso batu na nzambe to biso batu oyo nzambe apesi mission moko songo na kati ya mokili oyo to kwisa maka beaucoup plus na 3 domaines. Domaine à liboso ezali domaine de l'amour, de l'argent. Wana domaine à liboso oyo faiblesse na biso se manifestaka. Tokoya komona lisusu to kwisa maka na domaine ya amour de femme. Bandeko mibali bakwisa marape na domaine oyo ezali basi. Domaine ya mwasi, domaine ya basi ekwisa rape pengwisaka mutu oyo azane loko oyo nzambe apesi po a se servir na ye. Tokomona lisusu domaine ya célébrité, domaine ya honneur. Donc ngana meki ko étudier 3 domaines principaux wana oyo précipitaka shit ya mutu oyo azana eloko oyo nzamba lingi a se servir. Même na basali ya nzambe, même na ba grand homme ya mokili oyo, même na yo kozala no kaka chrétien, kozala no kaka croyant. Soki o se retrouver na kati ya ba domaine misatu ona uti ko préciter awa ndonanga. Soki ozali na nzambe te, soki oza musika na nzambe, soki osengi protection na nzambe te, oko kweisama, oko précipiter shit na yo. Okomona ke likamba kitoko oyo zaki na ngolo kwa likabo, oko kwa kosala ngoto kwa accomplir mission note. Pourquoi? Parce que on se retrouver piégé na kati ya 3 domaines oyo na utu ko tanga awa. Donc 3 domaines oyo na utu ko découvrir na Bible. Ezali domaine ya mbongo, domaine ya basi, pe domaine ya célébrité. Yo mutu oza ne loko wana. Ceux qui osa protégé par Dieu te, ceux qui osali fermeté, ceux qui peut oyebi yango te na bomo na yo, ndonanga okomona ba shit na makambu na yo. Alors, il est bon que moi na nzambe nyonso oyo ayebi kazali moi na nzambe oyo ayebi kazali loko nzambe o réaliser et pas wapi yo o manifestaka faiblesse na yo et pas wapi faiblesse na yo ezalaka pona mbongo. Même ngai nakoyi koloba te ke naza parfaite, non, biso nyonso na mokili oyo tolingi mbongo. Atanga na lingi mbongo kombo na nga Masaki mpata ezali mbongo do na linga pe mbongo. Mais sikoyo esengeli na mibanda pe komita na yeba na domaine na mbongo esengeli na nga nazala ferme liboso ya nzambe. Na domaine na mbongo esengeli na nga na respecter ba prescription ya nzambe po mbongo mutu nyonso alinga mbongo. Na mokili oyo soki leleza na ba guerre, ceux qui les ont na conflit, ceux qui les ont na difficulté, ceux qui les ont na jalousie, ceux qui les ont na compétition, c'est par rapport à l'argent. Mais si on biso resti soba na nzambe, domaine na mbongo, eza la faiblesse pour na biso te o eko kotisa diable na vie na yo. Et c'est ngili atato se retrouver liboso ya mbongo, to ba na ko respecter o ezali ba prescription nzambe. Biso ba na nzambe to ba ke atato se retrouver liboso ya makambo ya mbongo, to ba na kozala intact liboso ya nzambe, to ba na ko respecter o ezali ba commandement nzambe po monguna abebisa kondima na biso te na nzela ya mbongo. Bando nanga, mbongo ekwesaka bato. Mbongo ekosisa mutu valeur. Mbongo ekoki ko yinisa opa bato. Mbongo ekoki ko humilier yo. Mbongo ekoki pe ko bebisa yo. Mbongo soko za nango fermeté eko mema ona banzela moko désordre ko yeba te. Na mona pe bato likola mbongo bayina ba famille bayina bandeko bapesa bandeko donc baluka ba conflit moko inutile pona mbongo. Na mona mutu penza zani na nzambe mazaka na maîtrise devant mbongo te. Ye pona mbongo asanflamara pamba. Ye, na mona batu kotoka. Ko bimisa mutoki penda pourquoi? Parce que bazo sala débat ya mbongo. Na mona batu
prête à, je sais pas, yako sala mutu mabe pour na mbongo. Mais alors que Nzambe apesi biso makasi, apesi biso pouvoir, yako dominer ni ko na risque no sa diable. Ndo mo sindo moba yo oza na Nzambe. So mo moni ke faiblesse na weza kana mbongo. Ndo osambela ka Nzambe apesi mutema makasi, apesi o mutema munene po oyebaka quelle que soit situation, oyo okuta na par rapport à l'argent, oza la ferme, obebisa kondima na yo te. Biso so linga mbongo. Mais ngai pete na zabo na linga mbongo, mais devant mbongo, nazaka na maîtrise. Nga za na bato ebele ba melanga ba mbongo. Ti lelo ba ko devoir nga. Mais na s'emporta te. Na senga ba nyongo na nga oui. Alaki nga mama na kopesa tel jour na zela kaka. Mama na kopesa yo mukolo boy. Na za ba tusu ba za ba nyongo na nga ata ba 10 ans yango ata ba 6 ans ba 5 ans. Na s'enflammera te. Évidemment za mbongo na nga za droit na nga na ko landela ngo na ko senga ngo pona zwango. Mais nako yina mutu te à tel point que na bilisa maloba mabe o ezo détruire mutu. Nazara toujours na maîtrise. Na kolo bateke na bebisa bondeko to na bebisa boyokani pona mbongo. Oui, mbongo eza droit ya mutu so eza mbongo na yo. Évidemment na kolandela mbongo na nga selon ba norme. Mais nako s'emporter te, na kozala calme, ba mususu ba lala ka pongi te pona mbongo. Mususu pona mbongo azo toka do azo mona kaka neti milimo ekote lié parce que ça na mbongo mo faut ba devoir yé parce que ça na mbongo mo faut azwa azo mona non. Biso to lingi mbongo. Mais à un moment nzamba zo senga biso to tenir ferme to pengwa tel quoi mbongo. Ngaza ba mbongo mususu pona ko éviter ka ba problème na batu. Tant so linga ko sunga batu. Mais makambo pe simbi na ngote. Mais batu na ba bosani ke olinga ipe ko sunga bango yango fengele ba bisa ba mbongo wana. Mais tant makambo we simbi na ngote ndeko nanga ba bosani bolingo yo zaki na ngo na bango, ba bosani boyoka yo zaki na ngo na bango, ba bosani volonté oyo zaki na ngo na ko pouvoir ko aider bango. Mais makambo simbi te, za na maîtrise, la patient. Ce qui mbongo ne ko zonde zonga. Ngana futa ba nyongo mususu na ba goti le temps na ko na ko futa ba nyongo mususu. Oyo ngana liate. Mais poka na ko sunga bat makambo simba te. Na lobi te pona lukaka ka kimia. Mais batouana na ba conscience na bango pe bazo ba ke mama Sylvie pe tam so aliene mbongo na biso te mama Sylvie pe tam susu angane ko aider biso me makambo simbi na ngote. Mais du moins ozuka ka engagement lobi te pona zakana kimia ngamo kaka je vais m'en charger. Combien de batu ba bebisa bolingo pona mbongo? Combien de batu ba bebisa boyoka pona mbongo? Combien de batu ba komisa batu binemi pona mbongo? Combien de fois batu ba vandela batu makita pona mbongo? Mususa kote ya yo Bible, malobinga pona mbongo na yaka mabe, pona mbongo tiano no Bible pembeni. Ndo mwasi ndo mobali, to kuta na ngwe belé. To kuta na ngwe belé. Donc par là naki ko comprendre que domaine na mbongo, ezali domaine moko oyo diable pas côté la rabiso. Ezali domaine moko donc nako ba que c'est pas facile à résister. Ce que aux actes fermeté, ce qui au yebi de banzambe tendo nanga mingi tozo kwa na domaine na mbongo. Ezali faiblesse pour na biso bana nzambe. Ezali faiblesse pour na biso bana nzambe. Ngai na comprendre que mbongo ezali faiblesse. Ngai na comprendre que pour na mbongo mutako ko détruire yo, pour na mbongo mutako ko humilier, pour na mbongo mutako ko manquer au respect. Ngai na za ba engagement mususu na zwa ba mbongo ngai na liate mais pour na ko inga ko sunga batu. Na lobi non, je vais payer. Je vais payer, bien que la pesa qui kuna pour ba sunga yo mais ça mi na ngote. Mais pour la dignité nanga, je m'engage. Ndo nanga. Eza ba mususu osala ba moi faire en mbongo. Affaire simbité, ba yeba te ki ya le haut et le bas. Ba yeba te le koko sima ko pe ko simba te. So ki baby a bosani yo koza mama na yoza ya na yoza ndeko na ye, toza mutu oyo olukela ke bolamu mais simbi na ngote. Combien ba pengwi pona mbongo? Combien ba manquer ba tu pona mbongo? Combien ba maltraiter ba tu pona mbongo? Combien ba ignorer ba tu pona mbongo? Mbongo ngo pe banda ko zwa ngo banda ko lukango. Toza na biso pe ka satisfait te. Ya onga na comprendre que na domaine na mbongo na ko perdre ba relation na ngate. Na domaine na mbongo na ko boya na ko ki ko boya batute. Mutu aza na nyongo na nga na landela ka nyongo na nga. So na sibino ke na landela ba nyongo te lokuta. Na landela ka mbongo na nga parce que mbongo na nga. Mutu ako devoir nga na ko landela ye. Mutu ako na ko landela ye. Mais na ko bebisa bolingo na nga te pona envers ye pona mbongo. Na ko manquer respect pona mbongo. Quel que soit l'état où il faut dis-moi zone di makia ko pesa mbongo na nga. Je suis patiente, j'attends. Mais en même temps, nous continuons à déranger pour que ça soit bon. Mais nous sommes ennemi dans la
nakosala na we ennemi na ngai te. Combien de bato bakomi bato babinemi mpo na domaine na mbongo? Aza na ye chrétien, aza ne pe mondimi, soit disant que nakosambela nzambe, mais ye mpo na mbongo alobi tobebana kaka. Tant mosusu, tu avais affaire avec quelqu'un, peut-être quand on a le camo, il y a $1000. Par exemple, on a des exemples quand on a payé. Mais peut-être que l'homme oyo salela ye, et les qui ont autant de $1000. Mais du fait qu'il y a bimisa qui $1000 ou $500 pour yo souvenir na likamo ko simbité abosani yo. Tant que vous bon oyo ko devoir ye, ezaïte que parce que yo mto liango bien yo mto baby sango. Ezaïte peut-être par rapport à likamo boyo kana ki bo sala et simbité. Mais à quoi qu'on manque aussi respect, à bosani que valeur na yo, ezam même pas la mbongo oh ya pesa ki pour pouvoir faire quelque chose ou bien pour na ko meka ko sala likamo mo bo simbi na ngote. Peut-être bozo kaka temps boye bandeni ya ko manager pour que mbongo ngo pe oye mutu na mutako na droit na ye. Combien bazo manquer de respect pour la mbongo? Combien? Na domaine na mbongo, tokuta na bitumbe belé. Na domaine na mbongo, même basala nzambe msusu ba escroquera bato po na mbongo. Na domaine na mbongo, ba msusu ba do na ngana kuta na basala nzambe ko, sona zo selo ko pa mbongo. On dit maté ka pesa ba profession, on dit maté que donc na mona abosani casquette ya ko la servante de Dieu, to serviteur de Dieu. Alors bi l'argent d'abord. Biso so linga mbongo. Mais modèle basala nzambe mususu ba s'emprenaka na domaine na mbongo. O bosani kutu ka pesa ba prophétie, o pesa ni kutu ka imposer ba maboko pona ba guérison, o bosani kutu ke. Aza musai na nzambe. Biso so linga mbongo bando nanga naza ko milongo la temoninga na linga mbongo makasi. Mais na s'emprenaka te pona mbongo na koko beli sa relation pona mbongo te. Mais na ko landela o ezali droit nanga. Ba mbongo mususu pe oh na ebi ke na lien na ngai te mais peut-être boyoka na ki bosali kamo bo peut-être nga ko sunga mutu na nzela mbongo tout ça style na ngote mutu na bosani ke ndai ko sunga ya bandi ko manquer au respect de onanga. Alléluia. Nabi domaine na mbongo. Il y a des engagements où on a zoa tant sous ba mbongo sous na telle nabi mutu azo manquer un respect pour mbongo. A bosani ke tant sous ngana aider ceux qui peut tant sous likamo simba rappeler tant sous ngaya pe o merci te. Aïnga yo plus peut-être sous offrande de grâce mais tant que baby abandi ko manquer au respect donc nanga domaine en mbongo et d'ailleurs domaine moko très faible ya wana biso bana nzambe et c'est que tu vas to découvrir makambo to kwisa makana domaine ya mbongo mususu ko perdre nzambe ne ka pona mbongo mususu non. Il y a un qu'on comprend que le domaine en mbongo est le domaine principal où il presbytera chita biso bana nzambe. Alléluia. Alléluia. Domaine en mbongo bato ba bossa na bolamu o bosala bango. Domaine en mbongo bato ba bossa na ke bongai ko aider bango. Domaine en mbongo bato ba bossa ni ke peut-être mbongo o yo ko devoir ye. Ozozo peut-être temps ko devoir parce que yo te muto zua moto seli yango be dis-moi le kola yo zwa ki engagement ya ko sunga to ya ko aider na faire moko songo to ka moko songolo abosani ke peut-être o ya baby si wana na likambo a seke sibité yo oza ko valoir na pe plus que mbongo ango malobi a manquer au cas respect domaine mbongo eza mabende konanga yango ne sengeli to se protéger biso bandeko oto yebi nzambe. Ezali domaine moko très faible oh diable attaque kabiso bana nzambe oh diable ko yiko kota na nzela na yo oh diable ko yiko manquer au respect diable ko se servir kana domaine mbongo wana pour atinda bas ba voyer na ye ba manquer au respect to ba lo ba n'importe quoi sur yo wana ezali premier domaine. Alléluia. Ceux qui vous ont sepela bo tchelanga ba j'aime belé la vie va que malembe le lopeza bo pesa ngatana ke moi malembe ceux qui peut être aussi ça mote to continuer dimanche. Alléluia. Donc, et c'est que ceux qui ont moins nzambe au découvrir domaine wana eza faible pour na yo et puis oza ko demeurer quand on a sentiment faible soit na ndonanga o sali lo te o za paix o perdre makambe belé mais c'est que na biso bana nzambe to découvrir domaine wana pour to senga assistance nzambe parce que sans le Seigneur nous ne pouvons rien faire tous faible. Non, moi c'est non, tout ça faible. Ngaba comme na terre rabino. Eza quoi na zone la sabino musapi, na zapi ko mi la sanga moko. Ngaba na milongo la raté la kacha makambolo. Parce que makamu mingi na zote rabino, ngaba pe na mi retrouvera na kati. Pe makamu susu oyo eleka
epesi nga pe ba mayele epesi nga pe ba inspiration et puis nazo kuta na makambo na kati na Bible yango nazo te yango pe bino bandeko na nga ensemble na bino tozwaka mayele na makambo tozo yoka na kati ya liloba. Hallelujah. Domaine ya mbongo eza mabe. Domaine ya mbongo ezosangisa bato respect. Domaine ya mbongo ezosangisa bato bonzambe. Domaine ya mbongo mutu azo perdre onction. Tolinga mbongo, nga pe na linga mbongo, nga mampata na linga ka mbongo. La preuve ane ke nazo te ya nzambe, mais domaine na ngai o papa na nga tikela ngai ya commerce. Pona luka mbongo ti. Pona luka mbongo. Mais totala ba agitation ni tozaka nango devant mbongo. Ba réaction ni tozaka nango devant mbongo. Ba relation boni to bebisaka devant mbongo. Ba maîtrise boni tozangaka devant mbongo. Ba manque de respect ni tozaka nango devant mbongo. De mwasi de mobile. Mbongo eza domaine moko mabe. Alléluia. Ezali domaine moko o ekotisaka destruction. Même na réputation mutu. Nga lobaka domaine ya mbongo. Soko iboza na nyonga mutu reconnaître naza na nyongo na yo na kofuta me pesa ngai temps. Mabende ko wanga na nyongo mutu. Mais mususu atondimi ke oui na reconnaître mais pesa nga temps. Na kozela te. Lelo kaka ndeko nanga. Lelo kaka soko zimbo ngo lelo kaka bongo lobby. Oyebi oye koyela yo. Lelo kaka $1000 ne bima. Lelo kaka $10 na bima. Lelo kaka $100 ne bima. Bongo lobby. Bongo lobby. Parce que ko bima lelo bongo lobby. To beb sa ba relation pour mbongo te ezali domaine o diable atakaka biso. Ezali domaine o diable akotaka na ba relation a batu pour na ko bebisa. Ezali domaine o diable akotaka na ba famille pour na ko panza ba famille. Biso ba mususu na ba leke ba 10 ans ba 12 ans. Ba manka biso ba respect pour na domaine ya mbongo. Otai pena me o yaya na ngati. Mais loko eza droit na nga $100 na nga. La zua ngona nute a te achana ki yana ina pembeni. Ndo mwasi no mobile. Tokuta na makambo na domaine ya mbongo. Tokuta na makambo. Domaine ya mbongo. Eko zangisa obo nzambe. Domaine ya mbongo. Soko teni fermeté ndo nanga. Oko pengwa. Oko ina batu. Oko boya batu. Mais biso bi desi biso. To ina batu te. To linga batu. Na otoko devoir. Par innocence. Na otoko devoir par reconnaissance. Mais to beb sa bon de côté. Mouto pa ko devoir yo mbongo. Ko manquer respecter. So aza yaya continue ko respecter yaya. So aza maman respecter continue ko respecter. So aza papa continue ko respecter. Yo pe mosali ya nzambe. Domaine ya mbongo. Et l'on a casquette notre serviteur. En tout cas, t'es bon au vanda nan kuna. Ngana mona basali ya nzambe. Et l'autre a $2000. Abi na o 10 000. Abi non, parce que c'est l'argent d'abord. Eh, tokuta na makam. Tokuta na makam. Alors, toki ko tanga pour te comprendre que tant tokuta na ba faiblesse wana. Ceux qui toza na nzambe te eza pasi. Alors, toki ko tanga na Psaume 121. Na Psaume 121. Biso ba oba mela biso ba mbongo. Ba mela biso ba mbongo. Mutango pozo kutane pe boy. Mais na yini ete, nazo dandene calmement. Mususu pa ko devoir yo. Mais azo pesa yo tana ye, o se soumettre kaka na tane parce que za mbongo na yo, mais oko bebisa bondeko na yo te. Mais bato mususu o yo ko devoir tam su ba mbongo ya mike. O tam su ke o yo lia ki ango te mo ngende ko sunga na likambo moko soko likambo ngwe simbite. Et comme nyongo pona o witi accepte ça. Mais faut mona mutu ya ko mo manquer au respect. Alléluia. Nga eza na bato mususu ba mela nzambe na nga. Domaine na mbongo. Na biso na landeli bato yo. Na ko perdre kondima na nga. Na ozana tame pa ko bondela. So na landeli bato yo mususu tam mususu na kozanga kiba na ko bela bestoma banini. Bato mususu ba devoir nga. Na tika bango na maboko nzambe. Na bato ba mela ba mbongo tam mususu ya bato o ezaka na maboko na nga pona likambo sunga so na ndima na nga charge wana mais pouvi na za na kimia na bebisa boyambi na nga te na bebisa relation te. Doma si no mobile. Domaine na mbongo. Diable attaquera biso makasi. Alléluia. Alors, toke otanga na Psaume 121.
mususu pona mbongo ayebi ke ozobana yo ozolobana yo na ye vérité mais atali kaka bi nandimi te kalobi solo nalobi te abandi kosala elo ba réunion ndeko domaine na mbongo eza très glissant ezali nzela oyo diable akotelaka biso yango esengi tosengaka nzambe aprotéger biso na domaine ya mbongo aprotéger biso tokweya te quelque soit bacirconstance oyo tokokutana na domaine ya mbongo tocomprendre ke diable akotaka mpe par là mpona kocombattre biso mpona kohumilie biso mpona kokalme biso toke kotanga na psaume 121 lelo naza na baverset ebele yango nalobi soki tosilisi te toko continuer na psaume 121 bolimbisa ngai na psaume 121 verset 1 à 2 Bible lobi y a-t-il quelqu'un qui pourra me secourir? Pour moi, le secours du Seigneur qui a fait le ciel et la terre, qui te préserve des faux pas, qui te garde sans se relâcher. Donc, ezana mutu akoki kosecourir biso na domaine ya mbongo te. Ezana mutu akoki kosecourir biso te. Bato mosusu moyo maîtriser bango te na domaine ya mbongo. Mais yo ndeko mwasi ndo mobali oza na Nzambe. Tango découvrir que faiblesse na yo makasi ezaka na domaine ya mbongo. Mbongo nde esalaka ke yo pengwa, mbongo nde esalaka ke yo perdre ba relation, mbongo nde esalaka ke yo manquer ba mikolo respect, mbongo nde esalaka ke yo bebisa ba relation na ona batu, to oloba n'importe quoi, yo oyo comprendre ngo découvrir ngo le onde na zo te biso awa ke domaine ya mbongo ezali pe mabe oyo esalaka ke diada kota na vie na yo. Balobi awa y a-t-il quelqu'un qui pourra me secourir? Donc, ezala muto ko secourir yo te, ezala muto ko maîtriser yo te. Mais Bible si biso awa, pour moi le secours vient du Seigneur qui a fait le ciel et la terre. Donc moi c'est ce que bake, muto ko maîtriser yo na domaine ya mbongo, muto ko secourir yo na domaine ya mbongo, muto ko protéger yo na domaine ya mbongo, po osala bisela te, po pengwa te, ezali Nzambe. Eza na batu mususu na domaine na mbongo akoyoka ta mama na ete akoyoka ta papa na ete atopesi conseil. Mais na jota isa biso lelo awake na domaine na mbongo tango ozaka na maîtrise tango mankaka batu ba respect le na Nzamba secourir yo. Po tango ozo manquer mutu respect pour na mbongo okozwa mbongo wana bongo lobby na yo. Oyebi ngana lobaka toujours relation babatela yango. Lelo ko bebisa na mutu pour na mbongo oui. Mutu wana pe aza na bana na ye aza tuna ba relation na ye pe mususu bato pe bayebi yo bakoyoka ke yo bebisaki na mutu wana pona mbongo oyebi te place yo kokende kokuta na mutu moko okoza na besoin lisungi tango mutu moko okende oluka lisungi akotabi mutu wana beba amankaka ser na ngata amankaka mère na pona mbongo otie blocage na vie na yo. Alléluia. Oya yebi azangi maîtrise pour mama mbongo senga secours pa Nzambe. Nzambe da ko secourir yo, Nzambe da ko protéger yo, Nzambe da ko pesa yo maîtrise de soi na domaine ya mbongo. Alors toke otanga na Hébreu 13. Na Hébreu 13 verset 5 à 6 Bible lobi votre conduite ne doit pas être déterminée par l'amour de l'argent. Contentez-vous de ce que vous avez, car Dieu a dit, je ne te laisserai pas, je ne t'abandonnerai jamais. C'est pourquoi nous pouvons affirmer avec confiance, le Seigneur est celui qui vient à mon aide. Je n'aurai peur de rien. Que peuvent me faire les hommes? Ah, toujours tozo talisake, Nzambe ndemta ko ya anede na conduite na biso oyo to afishaka ya mabe devant situation ya mbongo. Ndoko mwasi ndo mobali. Conduite nyoso oyo ozwaka, conduite nyoso oyo o adoptaka na matière ya mbongo. Ezaka mabe ndeko nanga. Senga Nzambe aya anedi pona yo, senga Nzambe apesa o maîtrise de soi, senga Nzambe apesa o mutema munene. Comment na teke suka na onde za mbongo? Comment na teke vina yo suka na mbongo? Non. Likola mbongo baby si boyo kanina ngai lelo to na ndeko lelo to na musu lelo.
mais oyebite liboso na yo makamyo kokuta na okam sumutwana oyo manke akoya na vie na o en aide ko quand même bongo ya ko devoir yo. Alléluia. Balobi soki o se retrouver na kati ya domaine wana na kati ya faiblesse wana balobi aide na biso ezaka ka Nzambe. Isengo sa la confiance na Nzambe. Alléluia. Mutu mususu po omona ye apparence azana mbongo mazali na mbongo te. Yo bika mbongo nanga lelo kaka lelo ndenge azana sika ozanga mbongo mais oyebite makamuna azoleka nango yango peta azozwa ta kofuta mbongo na yo mais kobebisa te po yebite lobi na yenda ndeni nzamba akotombola ye lisusu. Donc essayez de baquer. Sans le Seigneur, nous ne pouvons pas avoir la maîtrise de soi. Il y a un biso que lui soumis na biso et ko uta kaka panzambe o ko sunga biso o ko maîtriser biso. Alléluia. Toke otanga na verset sous na lekika kapuna na 1 Samuel 22 pe na tchakango verset 23 kuna tozomona kaka que auprès de Dieu il y a la sécurité, auprès de Dieu il y a la protection, auprès de Dieu il y a la maîtrise. Otokoki kozanango otokoki kozanga pona epesa biso maîtrise liboso ya mbongo tozongo kaka epa ya Nzambe. Nzambe de kaka takoki ko maîtriser biso. Na mona batu ba bazana ba sans maîtrise likola mbongo ndonanga. Na mona batu soki mbeli pesa pembeni bako tchana pona mbongo. Nabi comment bat bako bunda pona mbongo boy. Comment mutako lenga po eza batu susu ko do pona ye mbongo ko sambongo vie ezate ndo mo sino mobali. Ebela batu batonda mbongo. Ebela batu bazoba mbongo. Me bakwaka ko mema mukilio na mutute. Mais ça batu susu azana Nzambe me alobi non ngai kaka mbongo ngai ka mbongo. Me mbongo bitanga ko zwa ngo totanga simbi yango. O mona pelo ka malonga saili yango te ma bebisi bolingo, a bebisi relation. Mbongo. Et ça, vous donc, à Simba, quand on mbongo, mais tant que vous avez mbongo, moko azolandela na période joana, azolenga mutoki, bima, c'est comme si il n'a jamais touché l'argent n'a évité la vie naie dans sa vie. Donc, to senga nzamba sunga biso na matière mbongo. Ezali faiblesse moko o ekote la biso ba na Nzambe. Ezali faiblesse moko. Mususu bina boliaka na ye, botambola na ye. Ayebi ke oyo mama oyo yaya oyo leki mais pour la domaine en mbongo ake ko traiter affaire moko na ba mbongo moko o ayebi ke non na kosa likambo pa ser na ngata za ser na ngambe atalika ke za mbongo eza mama mbongo aza ser na ngambe en tout cas te awa fa bilisaka boy mayepe pa na azo laksa o kazo aider yo mais nzoka na ko aider na zo aider yo aleke yo déjà ba mivé. Alors qu'il y a des serres na ko liela été. Pourquoi? Parce qu'il y a une maîtrise de ma mbongo te. Il y a une maîtrise de ma mbongo te. Abosa ni que oza serre nanga, abosa que oza mère nanga. Tant on a besoin de kambu o akosa elanga, tant on a besoin de kambu o akosunganga. Mais à qui ko traiter le dossier mo to ko foutre le facture mo to ko selo li kambu boy. A préféré lier la ona na moma wana ki yaya to ki mama e ko ya sima. Pourquoi? Parce que ça na maîtrise te. Combien to perdre honnêteté na mama mbongo? Combien? Ndeko nanga. Combien to koma binemi pona mama mbongo? Zamba yola yo kabiso mawa. Ezali domaine mo so imoli mo santo asimbi biso te. Toko baby sa ba relation toko koma binemi na batu, toko kabwa na ba famille biteni. Matière mbongo ezali matière moko donc faiblesse moko o monguna penza amiza ka ba force na yenyo pona ko détruire biso bana Nzambe pona ko bebisa o ezali bolingo na biso les uns pour les autres. Alléluia. Alors toke otanga sous na Ésaïe 30. Na Ésaïe 30 verset 15. Nazo tesa bino ba faiblesse mbongo ya toko kota ba faiblesse makamo sous. Na Ésaïe 30 verset 15. Bible Sibiso Bible Sibiso na 15. Voici ce que déclare le Seigneur Dieu, l'unique vrai Dieu, le Dieu d'Israël. Vous ne serez sauvés qu'en revenant à moi et en restant paisible. Votre seule force, c'est de garder votre calme et de me faire confiance. Donanga, Zabangi to garder calme na biso. Kaka devant Zambende.
toko sunga matoza na kimia mbongo pe opesa biso kimia te mbongo epesa ka kimia te au côté mbongo epesa ka biso ba conflit mbongo epesa ka biso des fois epesa ka ba déshonneur mbongo ekoki kotonga bolingo te me baisi biso kaka soki tozongeli nzambe kaka soki tolingi nzambe tobengi nzambe na bomoi na biso nde tokozala na kimia mbongo eza bien me mbongo mpe ezobebisela biso barelation mbongo eza bien me eza kokotisa baconflit eza kokotisa baconflit na bato oyo baza na maîtrise ya mbongo te ezokotisa baconflit na bato oyo bayebi kotenir ferme te liboso ya mbongo eza kokotisa babuzoba ebele na bato oyo mbongo eza lokola faiblesse na bango me babi na biso force na biso eza na mbongo te force na biso mpe ezali na babonne relation force na biso ezali na bolingo force na biso ezali na nzambe mbongo ekosala biso eloko te tobanda bambongo yango banda tozala bana mike totondaka te tolukaka mbongo tosimba bambongo tosalela bambongo mais tozokoka kaka kotonda te tozocontinue kaka alors pourquoi nakobebisa bolingo pourquoi nakobebisa relation mpo na eloko oyo esilaka te mpo na bolingo mpo na eloko etondaka nango bato te eloko ezosala biso bongo parce que tozangi maîtrise parce que tozorespecte te maloba nzambe par rapport à mbongo babi tozala na maîtrise nga na comprena mbongo nakoki koyina motu te mpo na mbongo soki okodevoir nga na kolandela odevoir nga mais avec amour avec douceur soki mpe nga na kodevoir yo pesa nga respect na nga na devoir yo mais komanke nga respect te mpo na mbongo parce que toyebi lobi te toyebi te nini nzambe azobombela biso yebake diable mpe tout autour azorode azomona koza na faiblesse na mbongo alinga bebisela o relation alinga bebisela o libala alinga bebisela o makambo na yo mbongo eza domaine moko oyo diable aza koatake biso bana nzambe. Alors, toke autant sous na Psaume 84, vraiment nazo ke malembe. Alléluia. Nazo rata na ngaya ko ba verset on a prévoyaka, nazo rata na ngaya ko tchango ba trace pour na to gagnera temps. Toke autant na Psaume 84, na verset 5 à 9. Heureux ceux qui habitent chez toi et peuvent t'acclamer sans cesse. Alléluia. Heureux ceux qui trouvent chez toi un refuge et qui ont un cœur et qui ont à cœur ces pèlerinages. Quand ils passent par la vallée de Baumier, ils la changent en oasis. Et même la pluie d'automne la couvre de temps. Ils gagnent de force à mesure qu'ils avancent pour se présenter devant Dieu à Sion. Seigneur Dieu de l'univers, attends ma prière, écoute Dieu de Jacob. Donc, à tozo comprendre que et c'est mon abisso, ezali pas mutu oyo azui refuge pas nzambe. Tozala ne sengote tant tozoka mbongo refuge na biso. Tozala ne sengote tant to mona ke mbongo nde yango suka vi na biso. Tozala ne sengote tant to mona ke mbongo nde yango kaka nde mbongo nde kaka. Mais ba bien sengo na biso tozwango tant tozana refuge pas nzambe et sengo na biso ezali tangu toza ko acclamer nzambe sans cesse. Babi et sengo na biso tozongo kaka epai ya nzambe ata tozoleka na kati ya vale ya baka ata tozoleka na mikakatano ata tozoleka na terrain oyo ezali na koloba nini terrain oyo eza ya kokauka me nzambe na biso akokomisa banzela na biso lokola ba fontaine d'eau. Pourquoi? Parce que totali kaka mbongo te me tozomona ke mbongo na biso to bozwi na biso ezodépendre na nzambe. Tozomona ke kimia na biso mbongo ekopesa biso kimia te ndo nanga. Toza na besoin mbongo. Mais mbongo te yango eza kimia na biso. Mbongo te yango ekoya ko défendre yo na tanga likambo. Mbongo te yango ekofongola yo na ebité. Quelque chose parce que so tokoleka nango na makama mbongo, to garder o eza bolingo, to garder o eza respect, to garder o ezali discipline na biso etant que bana nzambe. Alors, na ekomona que mbongo ezali vraiment domaine oyo diable donc atia peza makasi na ye pona ko détruire même ba oyo nzamba li ko se servir na bango. Alors tokomona lisusu domaine ami balé na uti ko tangela bino 3 domaines oyo biso bana nzambe to koya kana faiblesse nango. Alors na uti ko pesa moi explication par rapport à mbongo siko tozo kota na domaine de l'amour de femme. Donc moi si no mobile awa l'amour de femme to lo bela mingi mibali
mibali oyo baza ba croyant, mibali oyo baza ba instrument, comment bokweyaka na domaine na basi. Oui, Nzamba lobi, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Mais combien bandeko mibali bazo kweyisa na domaine na femme? Bandeko mibali oyo baza leloko oyo Nzamba pesi bango na domaine bato mususu oyo baza leloko oyo Nzamba pesi bango mutuya pour ba servir mokili oyo. Mais combien bazo kweya na domaine na femme? Pourquoi? Parce que zali faiblesse pour na bango. Pourquoi? Parce que bayibi ko za na maîtrise te. Pourquoi? Parce que bayibi ko tenir te. Nde na lakaki bino na ko talisa bino ndenge nini roi David akweisamaki na domaine ya femme. David azalaki l'homme selon le cœur de Dieu. Mais to naiki kopesa bino avant ko pona kolomake naza ko préparer mateya moko ya David ko talisa bino ndenge nini azali ko kweisama. Kolandisama na vie ya David na kati na Bible na découvrir ba verset belé na lobi David. Mais ezaka David na kati ya Bible te même na moya leo tozomona koma bandeko mibali bazo kweisama na domaine ya femme. Même bateau bazali ba loin de Dieu, même bateau oyo babengami ko sala makamba minene na mokili oyo, même bateau oyo babengami ke bazali ba na Nzambe, tozomona ndeni bazoko ko tenir ferme te na domaine ya basi, tozomona ndeni bazako pengwa, tozomona ndeni bazo bebisa boyambi na bango, tozomona ndeni bazo bebisa misana bango. Alléluia na domaine ya femme. Lelo Nzambe azopesa so mateya oyo poto comprendre que zaka faiblesse, poto comprendre que zaka esika oyo diable ataka boyambi na biso to ataka makamba na biso. Toki otanga na 1 Samuel 18. 1 Samuel 18. Na 1 Samuel 18, totali na verset 8 tina 16. Le bana ozwata la ngana tanga Samuel 18 tobandi na verset parce que c'est tobandi na verset 8 tina 16. Saoul fut agacé, irrité même par ses chants. Il se disait, on lui accorde 10 fois plus qu'à moi pour paix. On lui donnerait pardon. Saoul fut agacé, irrité même par ses chants. Il se disait, on lui en accorde 10 fois plus qu'à moi pour paix. On lui donnerait encore la royauté. Dès ce moment, il regarda David avec méfiance. Le lendemain, un esprit mauvais envoyé par Dieu s'empara de Saoul qui s'est mis à divaguer dans sa propre maison. David lui jouait de l'allure comme les autres jours. Et Saoul tenait sa lance à la main. Soudain, il brandit sa lance en se disant, je vais le clouer au mur. Mais par 2 fois, David évita le coup. Saoul eut peur de David car il comprit que le Seigneur l'avait abandonné pour être avec David. C'est pourquoi il éloigna David de lui en le désignant comme chef de ce régiment. Dès lors, David participa aux expéditions à la tête de sa troupe. Et à chaque fois, il rencontrait le succès car le Seigneur était avec lui. La frayeur de Saoul ne cessait d'augmenter lorsqu'il apprenait le grand succès de David. Par contre, les Israélites et les Judéens aimaient tous David car c'était lui qui les commandait dans leurs expéditions. Saoul s'est dit, je ne vais pas me débarrasser moi-même de David. Ce sont les Philistins qui s'en chargeront. Il s'adressa donc à David et lui dit, voici ma fille aînée Mérab. Je te la donnerai pour épouse. Si tu te montres vaillant à mon service en participant aux guerres du Seigneur. Majesté, répondit David, je ne suis rien. Ma famille, le clan de mon père, n'est rien en Israël. Comment pourrais-je devenir le gendre du roi? Boni bisangana zaye komona vraiment mulili yango na tangi mwa mabe mais bino o bozo landanga boza na Bible bo continuer ko tanga. Mais au moment où Saoul devait donner Mérab pour épouse à David, il l'accorda au contraire à Adrien d'Abel Méola. Cependant, Michal, l'autre fille de Saoul, tomba amoureuse de David. Il en fut satisfait
Il s'est dit en effet, je vais lui accorder Michal comme épouse et elle sera un piège pour le faire tomber entre les mains de Philistins. Ainsi, à 2 reprises, Saoul proposa à David de devenir son gendre. Saoul donna cet ordre à ses ministres. Parlez discrètement à David. Dites-lui, le roi t'apprécie et nous, ses ministres, nous t'aimons. Accepte donc maintenant de devenir le gendre du roi. Les ministres rapportèrent ces paroles à David. Celui-ci leur dit, croyez-vous que ce soit une petite affaire pour moi d'entrer dans la famille royale alors que je ne suis qu'un homme pauvre et insignifiant? Bandonanga, to betel banzame mabo makas. Awa, tozo mona, natanga ki omo mabe parce que mo mulili na ba linete ngo pele msunza malingate na sai na ona ebite. Tozo mona awa ndenge nini David azaki na faiblesse ya basi. David azaki l'homme selon le cœur de Dieu. Awa tozo mona so otangi histoire ya 1 Samuel 18 awa na verset 8 à 16. Tokomona ke David azalaki mutu oyo d'abord Saoul azali kolinga makasi. Mais ce que David, naba Saoul a commencé na zoua ya David. Pourquoi? Parce que à chaque fois que David a dit que bitumbazo longa, na retour na ye, basi bazali ko yembela David. Que David azala ngo soki 10 000, soki Saoul soki 1000. Ce que Bible ici biso a ko bana na verset 8, David Saoul a commencé agacé, David Saoul a commencé irrité. Alobi ndenge nini batu o ba ko pesa honneur pas David, ba bosani ngai mokonzi, ba komi ko pesa honneur pas David mutu o nga nazo tinda. Ndeni bazo yembela David ko le kangai. Siko Saoul motema mabe kotaki ye. Na kati ya ndaku na ye, David azalaki mutu azali kobetela ye soki ba instrument wana. Mais motema na ye komaki irrité, motema na ye komaki na zuwa. Komona ke batu bakomaki kobetela David maboko. Siko Saoul na kati ya motema na ye, azwi idée mabe alobi ngai il faut na finir na mwana mobali o David. Et c'est nga na boma David. Bible biso attentaki David 2 fois. Mais après, aye koloba isusu abi non. Na boyi ko tia maboko na ngali kola David. Et c'est nga piégé ye. Et c'est nga pesa ye mwana nga mwasi parce que Saoul déjà azaki déjà mutu oyo ayeba ki caractère à David. Amona ki ke basi nde babetela ka David maboko. Alobi non non non. Ngai et c'est nga ngai na tia maboko likolo na David te. Mais c'est nga na sila na David. Pona sila na David. Na moni c'est nga piégé ye. De ba yesi biso awa. Ba yesi biso roi Saoul aye kotinda ba ministre na ye na batu na ye tout ça. Alobi boko no yebisa David ke roi lingi yo mingi. Boko no yebisa David ke bino ba ministre na ngapi bo lingi ye mingi. Ke roi David aza ko apprécier yo. Bo yebisa ye ke ngai na ngina pesa ye mwana nga en mariage. Saoul ezaki piège pour na ye amona ki ke non. Soki ye alobi as aboma David. Bah, tu vas comprendre que yem tabomi David. Madame ma tiela et piège. Alors, Bible sibiso awa, tozo tangango, Bible sibiso, bakei ko yebsa David. Bah, le mokonza lingi yo. Mokonza lingi yo. Biso be ba ministre na eto lingi yo. Est-ce que ko koma na obo kilo ya nani te ya Saoul te. Siko David oko alinga ki basi. Asaina nous sembla ko lo balobi ngai mutu naza pauvre. Nga mutu na uti na famille pauvre. Est-ce que bomoni ngo facile kokota na famille ya mokonzi. Bomoni ngo facile kokoma bokilo mokonzi. A comprendre ki akokai kokoma bokilo mokonzi. Te meloko la linga ki basi. Alléluia. Bible sibiso azaki na mou ya basi. Nangi tota ngo susu bien. Na verset 18 wana kana 16. Balobi le lendemain un esprit mauvais envoyé par Dieu s'empara de Saoul qui s'est mis à divaguer dans sa propre maison. David lui jouait de la lyre comme les autres jours. Donc avec un bête là instrument et Saoul tenait sa lance à la main. Soudain il brandit sa lance en se disant je vais le clouer au mur. Donc Saoul a joué qui pour ça Yakoboma David. Quand il comprit que le Seigneur l'avait abandonné, donc Saoul a compris que Nzamba tika kiye a komaki na David, mais si vous prenez a komaki na posa boma David, alobi men balobi awa par 2 fois David évita les coups. Donc moi si no mobile.
Mutu o alingi ko boma yo 2 fois. O evitango. A Yesus ko propose que o bala mwana ye. David a compris qu'il était que a couper ko sala ngote, mais le quoi c'est qu'il a bolingwa basi. Ya lobi amitaina na bi mama e kaka ngai o. Ngam nazana na famille pauvre ko cadeau yango. Mais ça a aussi bateau na scène ensemble. Abi eza facilité pour comme bokilo roi. Eza facilité pour ko bala na kati famille roi. Mais le quoi alinga ki basi. Amoni yango sous occasion magaza ko mi mona ke akokoka te mais quelque part ami moni ke zaki occasion malam po na ye ya kokoma bokilo roi bien kazaki na ye na ba possibilité wana te. Bible biso. C'est pourquoi il éloigna David de lui en le désignant comme chef d'un des yaba expédition na ye à la tête de sa troupe. Et à chaque fois, ce qu'on va essayer de botter un piège ezalaki. Saoul a compris que David a commis qu'on soit elonga ko na ye ba pouvoir ba honneur. Aïe piéger David, aïe tia David comme chef y a expédition. Aïe David, Saoul a mon qui que ceux qui attirent David chef à expédition, chef à que bundana ba Philistin ba oboma David. Mais aïe que moment que magazotin na David na tête à expédition. David a zonga toujours na ba victoire. David a zonga toujours na bonheur. Né amo suka ba ki na sali tout na bomisa David a pas ba Philistin na zo ko kaka ba la souke ezali kaka na offrir moi na nga comme piège. David est celui qui a comprendre. Samson tanga moni que David a zone ko pesa ba secret o ezaki lokuta bazwa ko mekaye nango. Il fallait comprendre que David a zwa ko piéger a comprendre qu'il était à céder. David il peut awa au moni bien que David Saoul a commis ko yinayo a commis ko jalouser yo a tinyo na liboso o que ko se présenter na guerre na liboso. Et c'est là qu'il comprendre que Moutou a zolu kelanga liwa. Mais là il y a moni que Moutango a proposé sous moi si a Yesu kondima. Alléluia. Alors, toke otanga na 1 Samuel 18 wana karato kiti na verset 7. Bible lobi Saoul s'est dit, je ne vais pas me débarrasser moi-même de David. Ce sont les Philistins qui s'en chargeront. Ce qu'on l'air David a moni Saoul a moni que azo ko se débarrasser na David te. Alobi kaka ba Philistin de mutu bako se débarrasser donc bako sa David. Il s'adressa donc à David et lui dit, voici ma fille. Aînée Mérab, je te la donnerai pour épouse si tu te montres vaillant à mon service en participant aux guerres du Seigneur. Majesté, répondit David, je ne suis rien. Ma famille, le clan de mon père n'est rien en Israël. Comment pourrais-je devenir le gendre du roi? Alléluia. Mais au moment où Saoul devait donner Mérab pour épouse à David, il l'accorda au contraire à Adriel d'Abed Meola. Donc, comment on a dit sous Awake, David, Yemoka monaki ki azaki na ye qualifié, azaki na ye na amérita ki kozala bokilo ya roité. Mais, le quoi azaki toujours na bolingwa ya basi, a espéré ki quand même que akobala mwasi ya Saoul. Mwana Saoul, ake ko bunda bitumbango pe na ba Philistin a gagné pe bitumbango. Mais si ko tango azonga ki Saoul a pesa keka mwana ngote aye ko pesa mwana na ye o ba bengi soki meri mais soki Mikal aye ko pesa ye na mutu mususu na kombo ya Adriel et suka ki kaka wana te. Hallelujah. Mais lokola David azaki toujours na bolingwa basi a espéra ki kaka ke non lokola pembeni ya roi Saoul basi bazo betele maboko basi bazo landa ye et puis Saoul a tentaki ko pesa ye mwasi alobi ata pesinga mwasi ngo sikote na ko continuer kaka ko demeurer pembeni na Saoul tina ko récupérer kaka mwasi wana Mikael do bolingo ya mbongo et ya mwasi plutôt et kangis David et sika wapi ba piège ezalaki. Alléluia. Alors tobani susu totangi susu na parce que ezaki somble na tangi ngo penda tina suka. Alors toke ko menazo ika ba verset o ezak clé pona biso. Kama na 1 Samuel 18 on a tobandi na 20 totangi tina 27. Bible si biso cependant Mikal, l'autre fille de Saoul, tomba amoureuse de David. Lorsqu'on annonça cette nouvelle à Saoul, il en a fait satisfait. Il s'est dit en effet, je vais lui accorder Mikal comme épouse et elle sera un piège pour le faire tomber entre les mains des Philistins. Ainsi, à 2 reprises, Saoul proposa à David de devenir son gendre.
Donc moi na liboso comme ezaki ceux qui mériba mais ba yesu koye bisa Saoul que eza sous na moi na sous Michal aza amoureuse à David. Saoul a lobi eza sous occasion à bien oyo deuxième fois na ko pesa yesu kaka moi nanga akoma suka bokilo nanga pona ye Saoul ba démarche wana nyonso que ya David akoma bokilo pona ye ezaki piège pona ye ayeba ko silisa David. Alors ba biso awa. Ainsi, à 2 reprises, Saoul proposa à David de devenir son gendre. Donc, on est comme il quoi deuxième fois, Saoul a proposé à David à comme abokilo na yé. Le roi t'apprécie. Alors, parlez discrètement à David, dites-lui, le roi t'apprécie et nous, ses ministres, nous t'aimons. Accepte donc maintenant de devenir le gendre du roi. Les ministres rapportèrent ces paroles à David. Celui-ci leur dit, croyez-vous que ce soit une petite affaire pour moi d'entrer dans la famille royale alors que je ne suis qu'un homme pauvre et insignifiant? Yemoko David a monaki ke aza pauvre, a monaki ke azaki na ye qualifié pour kokoma bokilo ya Saoul, mais azo kosa na kaka ne tandimi te mais bolingo déjà ya kozala bokilo ya kozwa mwasi disons kozwa comme épouse mwana ya Saoul et c'est kanga qui est déjà pourquoi parce que azaki na bolingo azaki faible na matière à basi. Les ministres allaient rencontrer au roi ce que David avait répondu. Eh bien, déclara Saoul, dites-lui ceci, le roi ne s'intéresse même pas aux cadeaux traditionnels pour ses mariages. Il se contentera de 100 prépuces de Philistins pour tirer vengeance de ses ennemis. Saoul comprit bien que David tomberait ainsi entre les mains des Philistins. Les ministres rapportèrent ces paroles à David. Celui-ci trouva acceptable dans ces conditions de devenir le gendre du roi. Avant la fin du délai fixé par le roi, David et ses hommes s'étaient mis en campagne et avaient tué 200 Philistins. David rapporta leurs prépuces et les fit compter en présence de Saoul afin de devenir son gendre. Alors le roi lui accorda sa fille en mariage. Bandonanga. 2 fois, tentative de mettre Saoul contre David. Sikoyo, tant baibisi Saoul que moi na yo aza sous amoureuse à David. Pour Saoul les a occasion à bien. Alors oui, boye bisaye, naza na besoin ya dotité. Naza ku na besoin ya ba cadeau parce que ngamo naza roi, naza na ba or, naza na ba argent, naza na ba mbongo belé. Boye bisa David. Pour n'appeler ye mwana nga ye akebeka ko bundela nga bitumba devant ba Philistin soki alongi ko elanga ba prépuce ezali ba partie masculine na mibali. Sikoyo roi Saoul ayebaki ke eloko azosenga na David akokoka ngo te bakoboma David. Sikoyo kwa pe David azaki na Nzambe azali ko accompagner ye. David alobi oui. Pour Michal, Nazali prena que le bunda devant les Philistins. Pour David, parce que David soit comme il a posé assoiffé de femmes, assoiffé à moi na roi. Alors il te même sa roi na kokoka. Pour na prépuce c'est ça l'autre côté. Pour na gagner l'autre moqué. Pourquoi? Parce que David a zaki na force, a zaki na assurance que Nzamba zaki na ina bitumano so bunda longa. Mais andimi ko tia vie na ya en danger. Pour kaka ayoka ki ke roi Saoul oaza monguna na ye, oazo tenter ko bomaye, ako pesa ye mwana na ye, ako koma bokilo. Et ça dit terrain moko dangereux, et ça dit terrain moko glissant pour David. Mais David pour la bolinga moi si a bosani andimi na ye alobite web sa roi na kokene bitumba devant ba Philistin. Ce que roi Saoul pas a bosana ki ke David azalaki hallelujah. Roi Saoul pas bosaki que David azana makasi o nzamba dotai nango akolonga ne bitumba mais ya mone kaka non ezali piège na roboma David. David a bosaki que roi Saoul a nekoluka ba moyen par lesquels on essayait qu'il a bomaye. David a compris qu'il a ngote. Andimi. Dieu merci pour cette fois-là encore. Nzamba zaki na David. David a fait bunda bituma na ba Philistins a réussir ko boma 200 Philistins a zupe ba matière, a zupe ba sexe amibali. Oyo nani Saoul a zaki na besoin. Bota le loko pasi oyo. Saoul a sengaki na David. Mais David a bandé toujours comprendre pourquoi parce qu'il a tiré dans mouille à moisi. David a longa ki bitumba a réussi ça qui ko boma 200 Philistins pe azwa ki ba prépuce wana pe aye ko memba prépuce wana aye ko memelango
roi Saoul. Mais souvent qui ka wana te. Toye komona que David a ko risquer vie na ye à cause ya Mikal. Pourquoi? Parce que bolingo na ye déjà motema na ye comment qui a tiré na Mikal mwana ya Saoul. Mais ça qui piège pour na ye, et ça qui piège au batanda qui ye. Mais Saoul David a qui pas qui en côté. Pour na ye comment ko zwa risque alobi mwana roi qui toko azanango ngai David na tinga mikaka terrain oyo. Combien bande ko mibali bozo kota na ba terrain oyo eza glissant pour na bino. Combien bande kwa mibali, combien même basali na Nzambe, combien oyo bana Nzambe, combien oyo bino batu oyo Nzambe ngi ko utiliser na samo kili oyo pona basi bozo mona ke terrain eza dangereux molobi na kotika terrain oyo te parce que na mission moko fona accomplir ngaka ka mwasi oyo fona zwa. Combien de batu babebisa bo moina bango, combien de fois babebisa misana na bango parce que déjà ça tie posa na mwasi moko boya lobi non ngai kaka mwasi oyo to mwasi oyo te. Alléluia. Ezali pe faiblesse. Toujours qu'on a que nani David a quoi qui na faiblesse on a tout continuer parce que na découvrir David a dit que quoi ça ma na faiblesse oh bazaki l'homme selon le cœur de Dieu. Yoko toujours kamwa na mukiko ko ba sala nzambe bazo quoi kana na domaine na basi. Ezali faiblesse moko oyo soki oza ferme to ko kweya. Combien bateau au bazar ba porteur ya mission Nzambe, combien bateau au bazar le loko Nzambe, combien bateau au bazar ba onction Nzambe, mais bazo ko tenir ferme te liboso basi parce que ça li faiblesse moko o dia bazo ko attaquer bango, bazo kokate. Toza ba témoignage, tozo mona ba tebele, tozo mona l'église belé pe panzani. Pourquoi? Parce que ba leader à l'église to ba sali na quatre l'église, bazo ko tenir liboso basi te. Ils ont une faiblesse. Oh, le diable a attaqué dans le bassin. Au moins, pendant que nous sommes Azana Nzambe. Sur la zone terre, liloba. Sur la zone sambe. Sur la manque onction yango. Mais tu l'es qu'à moi si liboso. Azo bossa na kaza porter la parole de Dieu. Azo bossa na kaza ba itizake na ba prophétie. Azo bossa na kaza ba itizake na ba domaine la guérison. Pourquoi? Parce qu'ils ont une faiblesse. Diable a dit que mon bana mibali baza faible na matière à basi. Il y a un peu Satan le diable a kamata domaine wana et comment le quoi ba domaine moko il y a un autre terre ah domaine moko principal ba domaine moko très précis oyo munguna peza asida rabiso bana Nzambe. Mais basali ya Nzambe to bana Nzambe bazo ko tenir fermeté. Nazo ba bon tenir en connaissance de cause. Ngai mona ebsabino na ministère nanga. Na perda basala Nzambe mingi kaka parce que ba na kati ya église ba kwei na ekobo ba kwei na kolinga basi ba kwei na kolinga ba serre mais ate akaliba avec onction mazo ko tenir fermeté devant faiblesse à basi ezali domaine au diable a cibla. Alléluia. Mais ce que yo mutu ozo yo kanga ndeko mwasi no mobile on se reconnaître na kati ya domaine wana ndena uto ko pesa ba verset o eleki toza na secours kaka moko Nzambe toza na secours moko kaka Jésus-Christ de Nazareth oya koki ko maîtriser na domaine wana basi oya koki ko kebisa yo na nzela ya basi. Alléluia. Biso basi toza bien mais tobi ko kwesa tobi ko longola batu onction. Combien de mibali lelo ba koma na ba problème na ba nzoto na bango parce que ba ko tenir devant basi te. Amona mwasi oya ke amona mwasi akwei lelo mibale beye ba se retrouver na ba problème na banzoto na bango. Pourquoi? Parce que ba kwela basi msusu ba yana banzela na bango bazaka na ba mission ba paralyser bango ba kotisi ba désordre na mandaku na bango. Pourquoi? Parce que olinga ko mona mwasi alekate olinga ko mona mwasi mbongo alekate olobi te mwasi wana za na mbongo fona landa ye mwasi wana za kito fona landa ye mais nzoka mwasi wana za ki mission pona ye pona yo abebi satam sous carrière na yo akoti satam sous désordre na foyer na yo basi no baza basi olinga te basi msu bayaka na piège monguna na yo amoni ke moya zwa wezate atindi mungu atindi yo mwasi po kaka ayeba force na yo ayeba mayele na yo. Mais le combien de bateaux tozo benga te toza ba porter à onction tozo kokate ko maîtriser domaine wana parce que ezali faiblesse ezali domaine oyo diable aza ko kanga bana Nzambe ezali domaine oyo diable aza ko détruire mabala bana Nzambe ezali domaine oyo diable azo linga ko détruire église ezali faiblesse. David azaki l'homme selon le cœur de Dieu mais azaki toujours attaché dans makambo basi. Alléluia. Combien de mibali lelo ba se retrouver ba komi anéanti na banzoto na bango parce que ba landaka basi moko songolo.
Alléluia. Alléluia. Toke kotangana. Donc komona awake David ariskaki vi na ye. Abandaki ko jouer na terrain où ezaki dangereux pour na ye. Ayebaki ke Saoul alingaki ye takomaki na jalousie na ye. Donc nanga pour na succès na yo, pour l'élévation na yo, pour na eloko nzamba peso ya motuya, diable ko yiko paralyser na nzela ya mwasi. Alléluia. Nzamba za bien. Alléluia. Bo bete la nzambe maboko soki bo sepeli na mateya oyo, bo bete la nzambe maboko makasi. Alléluia. Alléluia. Toyoka ba témoignage ebele. Ba pesi nga 15 minutes. Na continue na ba verset motuya te. Alléluia. Mibali mingi yo bakoma faible pona basi moko songolo. Alléluia. Aye pa na yozo azaki envoyé à diable. Azwa kaka nzoto na wa mema ngo pa diable a utiliser ngo. Okomi kokuta na ba problème be na kacha foyer na kacha ndaku na yo. O éviter mwasi nini oyo landaki. Alléluia. Ba prière comme ko toka na ba église na ba salle ya Nzambe au nom de Jésus Nzambe na ngai au nom de Jésus nzoto na ngai au nom de Jésus au nom de Jésus mais yo moko tala mwasi no bimaki na ye mwasi wana zaki mwasi ya malamu aye affaiblir yo otika na ba conséquences malgré komi ya Nzambe mais nzoto ebebi yo domaine ya basi eza domaine moko mabe. Oyo diable azo ko bebisa bana Nzambe, azo bebisa mabala bana Nzambe, oyo azo kotisa des autres mabala bana Nzambe. Donc nanga Satan za mabe, soka yebi kaka place ni ko kotela o pa détruire yo. Akotike na yo nyonso mabebisio na domaine moko songo la vie na yo. Alléluia. Eza mibali ebele bakozala bazana mbongo, bazana nyonso. Mais pona kolanda basi diable côté na nzela basi ya bebisi na domaine moko nzoto na ye na domaine moko likam na ye moyo réparer so ezate ndonanga biso basi toza mabe baso bazana nzambi te batu mususu diable azo sila na bango kaka na bitumba batu mususu diable azo sila na bango kaka na makofi ba mususu diable azo sila na bango kaka peut-être na ko bebisa misala ba batu mususu diable a étudié yo bien alobi oyo pona mbongo na ko zoyer bien atinde lo kaka arme ya mwasi a bebisi yo otika ye étiquette a mobali ndo mwasi ndo mobali oh Nzambe ngai Nzamba za bien so ozana Nzambe te okolonga bitumba wana te. Mais yon de comme bali parce que parole oyo verset oyo faiblesse de femme et ça ko s'adresser na mibali. Ce ko yon de comme bali tant yo comprendre na réalité OK domaine na basi nde kwesa yo domaine na basi nde baby sans auto na yo domaine na basi nde baby sama kam na yo Nzamba lobi ye kaka nde secours na yo ye kaka nda ko ya lisungi na yo. Alléluia. Alléluia. Oh, Nzamba za bien. Dans mon 15 minutes kaka solo. Totanga ki na passage totanga na 1 Samuel 18 20 27. Suko totanga na 1 Samuel 25. 1 Samuel 25 na verset tobandi dans la 39 à 42. Et ça bando msusu. Non. To découvert on a Bible na bi. Makabo eza na Bible ya to mona kana mokito yo kana mokili. Oh Jésus. Na 1 Samuel 25 na verset 43. Bible lobi précédemment David avait déjà épousé Ahinoam de Jezreel. Ahinoam et Abigail firent donc toutes deux ses épouses. Quant à la première femme de David, Michal,
fille de Saoul, son père l'avait donné en mariage à Palti, fils de Laïch de Galim. Donc, tout le monde a awa, si tu continues l'histoire à David, tout le monde a que David vit na mobimba, azalaki kaka awa déjà na verset haut, tu peux comprendre déjà que David déjà a qui déjà ko bala basi mi balé. Donc, abandaki déjà kaka ko karama bas kaka na famille à Saoul. Terrain à Saoul les acquis déjà dangereux pour naé, mais aye ko karama 2 fois. Pour kaka na mouya ya bana ya saloka Saoul azaki na bana basi alobi malgré linginga te mais du moins na tenter ka kokoma bokilo na ye mais nzoka yebite ke ko tenter kokoma bokilo a Saoul ezaki pe piège pour na ye. Alléluia. Ezaki a 7 tozo ko demba mba so to tani susu na 2 Samuel 3 na verset 2 à 5 kuna to mona susu David à quoi qui sous na moi si sous. Donc au total déjà dans ma passage on attend qui n'a pas découvrir que David a commis déjà na 6 femmes. Mais Ezaki kaka c'était pour David. Mais Ezaki l'homme selon le cœur de Dieu. Ezaki l'homme oint par le Seigneur lui-même. Alors, toke kotanga na 2 Samuel 5. Na 2 Samuel 5, totanga na verset 13, Bible Sibiso. Après avoir quitté Hébron pour Jérusalem, David épousa encore. T'as la Bible t'as la Bible et l'objet sous David épousa encore. C'est que bana qui histoire à David, même la Bible en avait déjà assez. Il y a que David épousa encore. Alléluia. David épousa encore d'autres femmes de rang principal et de second rang qui lui donnèrent d'autres filles et filles. Voici la liste de ses fils nés à Jérusalem. Shamoua, Shobab, Nathan, Salomon, Jiba, comment on passe Jiba, Elishua, Nefeg, Yafia, Elishama, Eliada et Elifelish. Dans la Bible, David épousa encore. C'est que la Bible peut banda qui na David. Moutoua auteur ya Bible lobi que oh David épousa encore. Donc abandé quand on continue ko bal. Balobi abala qui na basi ya premier rang, na basi ya second rang. C'est-à-dire quoi? David a d'ailleurs occupé té, a d'ailleurs konaté. Donc qualité à basi nyonso, niveau même ya social, ya basi nyonso, David a d'ailleurs konaté. Pourquoi? Parce qu'il y a qui basi belé. Alors, si biso awake, malgré cela, David a continué qui toujours, alléluia, a continué qui toujours, commettre infidélité, parce qu'il a toujours kobala, alléluia. Tu as continué à 16, Bible Sibiso, na 2 Samuel 5, na verset 16, Bible Sibiso. Totangiango. Donc, batangi biso, ndenge David a balaki base belé, pe a botaki belé. Ti à tel point, toi a kota la sous ce gapi, a commetté qui crime, le colère à moi si. Toi a totangi na 2 Samuel 3, na servi na verset belé, na 2 Samuel 3, tozoni na sima, na 2 Samuel 3, na verset 12 à 16, Bible Sibiso, là-dessus, Abner envoya des messagers à David pour lui dire à qui appartient le pays. Conclue une alliance avec moi et je t'aiderai à rallier tout Israël autour de toi. David lui répondit, bien je suis d'accord de conduire une alliance avec toi. Je te demande qu'une chose, ne viens pas me trouver sans te faire précéder par ma femme Michal, fille de Saoul. À cette condition, tu pourras te présenter devant moi. Puis David envoya de messagers à Ishebal, fils de Saoul, pour lui dire, rends-moi ma femme Michal que j'ai épousée au prix de 100 prépuces de Philistins. David a continué kaka na terrain glissant. Pourquoi kaka zo landela kaka Michal? Parce que tant que bunda contre les Philistins pour la victoire ya Saoul, a même qui va prépuce soit mais Saoul a pensé que kaka moi c'était a pensé qu'on pas mutu sous. Sikoyo ba yesu sukoye bisa sous Saoul que Saoul a lobby a tindaki ceux qui Abner a même la David message à lobby à qui appartient tous les pays, à qui appartient le pays. A yebisi abi tuna David mboka o eza ya nani boyebisa ke mboka o eza ya nga donc boyebisa ye na lingi suna sala alliance sikana ye
David loko azaki kaka mourir azaki kaka faible na matière d'argent ya mwasi ayebisi bato wana oyo roi tindaki ayeboko na oyebisa ye nazali d'accord tout à fait d'accord nasala lisusu alliance na ye mais à condition ayela ngai haleluya mwasi na ngai oyo nga na bundelaka bitumba pa bafilistin oyo nga na memelaka ye 200 prépices oyo ye akosaki ngai oyo ye apesaki epai ya patine. Mais ce que nous devons comprendre que Saoul, azaki ne peut pas posa ko pesa David moi sitin, mais andimi kama parce que zaki piège. Ayebaki que à chaque fois ko karamaka akozwa David kaka na nzela ya mwasi. Bible sibiso. Donc David andimaki alobi à condition kaka tango koya ko se présenter pa na ngai. Mwasi nanga oyo pesa ka epai ya mpatine aya liboso pour na sala sous alliance na yo. Donc tozo mona que David même pour la ko sala alliance même pour la ko renouveler alliance na Saoul condition c'est kaka ba pesa kaka mwasi. Donc David azaki kaka attiré na mwasi. Faiblesse à David ezaki kaka mwasi. David était prêt ya ko conclure toutes sortes d'alliances. Soki kaka ba proposer mwasi. Soki kaka yebika ke mwasi azawana. Soki kaka ba yebika ke mwasi akitoko azawana. Soki ba yebika ke mwasi wana nde. Alléluia. David azaki na faiblesse. L'homme selon le cœur de Dieu. Non, moi c'est no mobile et banana on a Bible. Soki tozo mona leo ba sali nzambe bi bazo kwea na matière basi. To comprendre que badai na Bible mais c'est mais sengé na bango ba tenir ferme ba senga nzamba za la secours na bango po ba kwesa na faiblesse wana te. Alors to rotanga isusu na 2 Samuel 12 Damos na kata ya bo pesa ka verset oya suka comme ça to continuer dimanche na 2 Samuel 12 na verset 10 Bible sibiso. Eh bien dès maintenant la violence ne cessera jamais de régner dans ta famille, puisque tu t'es moqué de moi en prenant et en épousant la femme d'Uri. Écoute bien ce que je te déclare. Je vais faire venir les malheurs sur toi, du milieu de ta propre famille, sous tes yeux. Je prendrai tes femmes et je les donnerai à l'un de tes proches. David est le que c'est capable. Awa Isusu au moins il a 2 Samuel 12 Atazaki na l'homme selon le cœur de Dieu. A que sous commettre crime, a que koboma Uri, pourquoi parce que azaki na posa kaka azaki ko envier moi si ya Uri. A que commettre crime, abomi si Uri pour azwa moi si na ye. Nzamba lobi na ye, loko la yo bomi Uri, loko yo zui moi si na ye. Ko banda lelo malheur ko sala kaka na kacha ndaku na yo. Donc tous comprendre que David bande bandeli a kokaki ko tenir devant basité, a ko résister devant faiblesse wana te. Ti a te point que ay ko commettre na crime. Nzamba ko bisa abi loko la yo bomi Uri, o sepeli ko jwa moi si na ye. Tala malheur ezokota na ndeko moi si. Combien de bateaux bakotsa ba malheur na ndaku na bango ko landa pasi. Combien de bateaux ba bedisa makam na bango. David akeko boma Uri. Lelo mibali mingi bakufa. Pokaka azaki na mwasi na ye moko boye mutu moko alingaki kaka bomi se kaka paswa mwasi wana. Mais tant ozwaki mwasi wana, webi malheur boni okotsaki na ndaku na yo. Mibali bozo ko résister te devant basi. Mibali awa bazo bela mibali bazo bela basi te. Ezande yo moko mobali ozo ko résister devant mwasi te. Ozo na mwasi na yo mozo ko résister te devant mwasi. Suko mwasi wana oyo zozwa. Tant oyo zozwa yo webi bituba boni ozo kotsa na vie na yo. Combien ba kotisa ba désordre na ba foyer na bango ko kolanda basi. Combien de ko ba kotisa ba bebisa makaba ko kolanda basi. Alléluia. Combien ba bebisa bazo ba problème na banzoto na bango. Oza na mwasi na ndako, oza na mwasi kitoko na ndako. Oyebi mwasi o ekokite na linga kaka mwasi wana po aza na mbongo, po aza kitoko. Okotisa bituma na nzoto na yo, okotisa bituma na ndako na yo. Parce que oza na mour ya mbongo, otonda kabasi te. Alléluia. Diable nda côté lion na nze. Diable monike kota musala na omo ya bebi sezate. Côté ya beauté na omo ya bebi sezate. Côté ya bagradi na omo ya bebi sezate. Atile lo mwasi na nze na yo. Toi yebi ke yo ko tenir fermeté devant basi. Parce que aba yisi so David abane ko kiper sous te de première ana combien. Alléluia. Mibali oyo ba ko kaka sous ko tenir ata moni ke mwasi wana paza na niveau na ete pone kaka za mwasi alandi kaka ezali démon oyo ezali faiblesse oyo diable atia na vie na yo po attaquer yo attaquer makambo na yo
mususu kaka pona mwasi mukolo moko kaka lingi mwasi pe vina ye mobimbe baby carrière mobimbe baby mwasi pe ya vina ote mwasi pe oyo ko bala na yote mwasi pe oyo ko mema na famille te mwasi pe oyo ko mema na l'état te mais on divine ko bebisa makambu na yo. Combien bakute na ba problème na nzoto na bango, combien bakute na makambu na bandaku na bango. Pona amuka ya mwasi oyo ko bala no pe na mbongo te, mwasi oyo poko mema na famille na yote, mwasi oyo moni kaka ke okuta na ye na carrière na oto na musana na oto na nzea na yo, obebisi vie na yo, obebisi makambu na yo. Pourquoi? Parce que vous allez amoureux des femmes. Faiblesse na yo ezali basi. Ndeko mwasi ndo mobali. Ah akuta eza basi te na zote na mibali. Ceux qui ont de mobile ozo comprendre que faiblesse ne est pas moi si on va tenir devant moi si t'es yeba que zaka faiblesse au diable ni ko détruire ma kamna yo. Mais le ko ozala nous détruire te comprendre déjà banda ko kima banda ko s'éloigner. Yo na o kuta na likambu te po te bi bela mi bali ba kuta na makambu. Lele ko ba sujet de prière. O lukando ki na famille ndo ki azate yo moko. Olingi ko mona mwasi alekate mwasi nini oyo kangamaki na ye mwasi nini yo landaki oyo po bala na yo to mema pe na famille te mais mwasi wana yebi yo botutu mwasi wana meme yo makambo mwasi wana ya bomi nzoto na yo ndeko mwasi ndeko mobali. Trois principaux domaines oyo diable aza ko attaquer biso bana nzambe. Ata tozana ba promesse, ata tozana ba succès, ata tozana ba élévation, ata tozana ba mbongo. Trois domaines. Alléluia. Okotisa bituma na nzoto na okotisa bituma na ndaku na yo po oyebite oza okwela ka mwasi nini. Parce que misu nenge ko mona mwasi te. Oze ko mona mwasi alekate. Mwasi oyo po bali na ote. Oh, po oyebaki na motema no ko bala na oyete no landie kaka parce que moi sona zakile loko moi opesa yo apesi yo eloko mazwi pe ya yoti apesi yo o yo lukake pa na ye matike yo pe o ya minene loko na tozo comprendre ngo lelo to senga nzamba protéger biso bandeko mibali nzamba protéger biso na domaine wana boye ba kezali domaine moko mabe ezali domaine moko glissant o diable nga ko bebisa vie ya bana nzambe. Alléluia. Oh, vraiment, je suis obligée d'arrêter là. Arrêter awa. Donc, il faut na kata awa. Je m'arrête là. Vraiment, je suis obligée. Vraiment, je m'arrête ici. Pour la lelo, il ne faut pas que tu aies un mbangu. Donc, Tomoni, Tosuki et pas Wapi. Mais tu vas continuer dimanche parce que na tanga qui histoire il y a David. Ndena la karabino faiblesse à David. Na bandaki na ba point. Alors tozo mona makambo oyo na vie ya David mais ezo sala na pena bandoko na biso na moya lelo. Ezo sala ma pena mabota bana nzambe lelo. Ezo sala ma pena batu oyo nzamba ndiko saila na mokili oyo mais bazo koya na faiblesse oyo. Tozo découvrir makambo oyo po bandeko mibali to bandeko oyo nanu bakuta ina makambo te mais du moins bo comprendre que beaucoup ya kana faiblesse à basi po bozala quand même épargner ce qui peut déjà yo so koya na faiblesse oyo au moins déjà ba conséquences na vie na yo senga kaka ma nzambe secours nzambe po nzambe atel misao lisusu Damos basengi yo s'il vous plaît balobi encore 10 minutes tu accordes OK Damos a accordé biso 10 minutes donc tu veux comprendre comment David a zaki ouin de Dieu. Batumsu saka bazana nzambe, mais bazana donc diable avant de on a domaine à basi. Il faut délivrance, il faut qu'on kimango, il faut qu'on se secours nzambe. On comprendra pourquoi nous avons une onction, on comprendra pourquoi nous avons tourné au koyaka par terre devant basi. Attends moi soit à niveau na hauteur au point na yo kaka. Pourquoi? Parce que diable a dit qu'on détruit vie na yo parce que sa faiblesse et ça point précis mo boy oh diable a semé na vie na yo pour abebisa yo, pour abebisa makambu na yo. Comment on succès te ceux qui basi yo soit lingara yo? Ou bien comment on succès te ceux qui yo lingara basi ba boya comment on succès te que yo ceux qui don yo mona non. Et d'ailleurs des points où diable a étudié qui yo dans un titre de l'opéra au moins na teka basi pe ba ya kana zana yo
Le quoi yo okwe ya na faiblesse wana comprendre siko ke basi no so ba na nzela na yo ezali diable nda tinda ko bango ezali succès na yo te ezali kitoko na yo te ezali mbongo na yo te ezali kaka nde diable siko a comprendre vie na yo a comprendre ke na nzela basi nda koko belisa yo ya wa tinda ko basi belé siko le quoi ozo comprendre ngo lelo to ko koma na suka matin o wana siko ko senga nzambe secours na yo alongola na nzela na yo basi. Parce que vous avez déjà na mwasi na ona ndako, vous avez déjà na mwasi oyo ko bala, vous avez déjà na fiancé na yo, basi nyoso yo okuta na mona nzela, comment na te pona succès na yo, to pona kitoko na yo, to pona bambongo na yo, comprendre lelo que zali dia benda tinde la kayo parce que ça étudia vie na yo. Combien ba kuta na ebité. Yo zo katsango kitoko na yo, succès na yo, so bali mwasi no azana ndako. Moi si pas na ndako azape kitoko, moi si pas na ndako alambelaka yo, moi si pe azana ndako akipaka yo. Mozo continuer ka koloba onga na succès, basi balandaka nge, basi balingaka nge. Basi na balingaka yo, baza ba ange, si ba démon. Alléluia. Nzambe alola pambola biso. Alléluia, nzambe aza bien. Oh Seigneur Jésus. Tout le monde en a un roi 1. Awa tozo tanga kaka vie à David. Pour te comprendre comment David a pourquoi il a faiblesse à Bassi. Ce qui David a dit l'homme selon le cœur de Dieu, à quoi il a faiblesse wana. C'est que zapi na basali anzambe, zapi na bateau baza ouais, et zapi bateau baza na ba succès, et zapi na bateau baza na élévation, bazo quoi la même faiblesse. Alléluia. Au comment la problème na moi si na du 1er au 30. Pour na moi si moko kenda ko linga kaka mukolo moko landa ka ye yo kanisa ko zwaki moi si zo kala démon datinda ko moi swana kwa tshela o mes attentes na foyer na yo kwa tshela yo conflit na ndako na yo to kwa baby sanzoto na yo bomona ateke basi o pe o ba landa na mukolo moko ba kenda ba tika bino na basi na mino me botika na ba problème na banda. Il faut comprendre que les démons de côté de kibino. Bande komi bali, cette parole est pour vous. Alléluia. Dieu m'a inspiré pour na terre bino bande konanga bande komi bali. Tozote ya kaka basi te, tozote ya mibali, tozote ya basi, tozote ya pe bala, tozote ya mabiso nyonso. Alléluia. To bete na nzambe maboko pona koma na passage moko ya suka pona David après toko kata dimanche de toko continuer pe toko prier pona passage oyo. Alors, toko tanga na 1 roi 1. D'abord s'il te plaît mon fils, c'est tout un passage moko. Toko tanga na 1 roi. Ba verset sous to tanga ngo na lisungi ya nzambe toko tanga ngo dimanche soki nzambe apesi biso makasi. Toke otanga na 1 roi 1. Na 1 roi 1 verset 1 à 4. Bible si biso le roi David était devenu très vieux. Même quand on le couvrait de vêtements, il ne parvenait pas à se réchauffer. Alors les gens de son entourage lui dirent, nous allons chercher pour sa majesté le roi une jeune fille vierge qui sera à son service, qui la soignera et qui couchera auprès de lui pour le réchauffer. Il cherchait donc une belle jeune fille dans tous les pays d'Israël. Au village de Shonem, ils en trouvèrent une qui était particulièrement belle. Elle s'appelait Abishag. Ils l'amenèrent au roi. Elle entra à son service et le soigna, mais le roi n'eut pas de relation avec elle. À cette même époque, Adonia, le fils de David, était de Haggith, qui était lui aussi un très beau jeune homme, jouait au prince en disant, c'est moi qui serai le roi. En effet, il était né juste après Absalom. Tozo comprendre que Tozo comprendre comment David azalaki vraiment très faible tina bon pakanaye. Comment David, selon l'homme, selon le cœur de Dieu, l'homme selon le cœur de Dieu, azalaki très affaibli tina bon pakanaye. Kaka mwasi. Bon mona ate to mona ke mutuzu ata komi mo bange. Mazola ndaka basi.
ezali yete ezali domaine oyo diable a cibla ye amona ngo peda point faible na ye akoka ko se protéger na domaine wana te banda zalaka jeune ti azoke mobange azokoya kaka na domaine wana pourquoi parce que asenga nzamba secourir ye te aluka délivrance nango te aluka te nzamba ya en aide na ye. David si tu comprends de bien, oh merci Seigneur pour la révélation. À chaque fois tozo tanga psaume à David tozo mona kaka ke David azo senga kaka mawanzambe pour la masumu oya zo sala azo senga kaka nzamba pesa ye victoire contre banguna na ye mais ni par ailleurs to moni sika David a senga kinzamba secourir ye na matière à basi. Oh merci Seigneur. Awa siko na 1 roi 1 ba ko taisa biso David a komi mobange bakomi ko finika ye babilamba pona malili mais ba isi biso babilamba so azo finika David azo za la satisfaite David azo ko za la réchauffer te siko bato ba yeba ki David ba bi bozo pese babilamba contre malili bi webi David te biso webi David bien biso to vana na David bana bo mwana boye na eka mwasi moko aza kaka pembe na ye atala ka ye kaka bo mwana nde David akoma bien na bato ba vana David ba comprendre que David na ndenga koma yiko se sentir na problème akomela ki bayobi te solution ezaka boye na ye mwasi bato bayeba ki David bien bota tina bompaka ya David balobi te awa eza likambo mosusu te ezaka likambo boye na ye kaka jeune fille moko kitoko ya bien amonaka ye kaka bomona ndenge ngo akokoma bien bando na ba esi biso na Bible bake ko lukela David jeune fille moko kitoko na kati ya Israël ba yeye ba big mama yaka kuna roi linga kufa kuna roi aza ko titila kuna donc moyen te bo yaka ko sunga roi ba yeli roi David mwasi jeune fille ba tieka ka pembeni bilamba o ba pesa ki David afinika e ko ko sunga ete mais tant kaka ba yeli David mwasi David a moni kaka jeune fille David a commis bien bato bazaki pembeni balobi ya bomoni toyebisaki bino nini nyonso bokoki kosala pa David bonge bokoka te parce que David banda bomwana na ye toyebi ye kaka basi nde solution mpo na David baesi biso awa na 1 roi 1 tina 4 David ntango bayelaki jeune fille David siko akomaki bien jeune fille wana pa akomaki na ye mwasi na ye te mais du fait kaka amonaki ye du fait kaka mwasi wana atenaki ye compagnie du fait kaka mwasi wana avandaki pembeni na David babi David akomaki bien ndo mwasi no mobali eza bandeko basi eza bandeko mibali mina se mokili oyo na etudia pe bango basi wana bakoza pe basi na bango te mais alingi kaka zala accompagner na basi eza mibali misusu bako akotambola sans basi te eza na mibali misusu akoki ko traiter affaire te soki mwasi aza te eza na mibali misusu soki boyeli contrat soki mwasi aza ta ko traiter te eza na mibali misusu azwa kaka plaisir amoni kaka mwasi boye azwi kimia eza démon eza faiblesse combien de mibali lelo balingaka bazala accompagner na basi esika nyonso azali kaka mwasi azala esika nyonso kaka alingi mwasi fo azala parce que azomona ke soki mwasi aza pembeni na ye azozwa force soki mwasi aza pembeni na ye azokoka korefléchir mibali mosusu tieleka mwasi pembeni au moins ndenge banda korefléchir tieleka mwasi pembeni au moins ndenge banda kosala bakado ezali démon. Tu veux comprendre que David, depuis jeunesse, a commencé à maîtriser le domaine wanate, a commencé à jouer délivrance à domaine wanate, a senga kite nzambe, a libéré le domaine à basi. Tina bon pakanaye, et c'est que kabaïla e kaka mwasi, pour a réchauffer kaka tala e kaka. Nebi ba bibale belé. Ceux qui mwasi aza pembe na eta au travail te, ceux qui mwasi aza pembe na ete, a osa elote. Basi baza bien, toza bien basi to edaka, mais to baby sakape. Ngana monango. Yango siko yo mwasi, tango comprendre que mobile na waza na faiblesse à basi, bandeko ba réunion de maman. Il fallait plus savoir ba secret. Tango comprendre que mobile na waza faible devant mwasi, eza ba prière yo faut ça là. Parce que pour na mobile na yo, pour ça la bien, il faut que moi si azala. Mais si qu'on faut protéger mobile na ma prière, moi si azala na ye, mais mobile na quoi ne kobote. Alléluia. Netinga bona comprenant. Mosa mobile na faut ka basi bazala.
Oui, tu es bien au biso toko camoufler ngote. Musicien nyo so alingaka basi fo baza na concert na ba bete la kayema boko ba kumisaka ye ngape mobile nanga même atanga moko la comprenant ngo ke mobile nanga ndinga zalaka na il faut ka bibali balandaka te il faut pe basi balandaka ye. Mais ndonanga siko foza la moi c'est ma bonne pour protéger mobile na yo contre basi wana parce que basi nyo so ba ko ya ko kumisa mobile na yo ka te pona musala basi muso ba ko ya ka pa ko isa mobile na yo. Si vous avez fait thème dans la prière, il y a un autre et c'est de découvrir le point fort, le point faible, pour orienter la prière vers le point fort, le point faible. Yo moi si ozo découvrir que mobile na yo azana point faible à basi mais musa na epezo senga kaka za na basi mais là moi c'est ma bonne délit pour protéger mobile na quoi na basi ma bête ba détruire musa na ye to ba détruire les autres na ye yo pe mobile. Tant vous comprendre, yo ozana nzambe. Tant vous comprendre que oui, tout autour no lingaka basi. Mais zala nzambe, tant kali no nzambe senga ba prière que oui nzambe musala ngana zo sala, il faut nazala ka na basi. Mais naza marié, naza moi si naza me protéger na contre basi mabe, o ba ko bebsa musala nga. Alléluia. Reconnaître faiblesse na yo ponzamba sunga yo mais tant yo reconnaître en côté oko kweya oko bebsa libala na yo oko bebsa mobile na yo pe tant so eza faiblesse na ye mais yo moi si yo na nzambe comprendre faiblesse en bas na po sunga mobile na yo tant so mobile na zo ko s'en sortir te mais yo so ko za moi si ye biango ko vouloir na mobile na yo te comprendre que zali démon d'avandeli na domaine wana luka délivrance à mobile na yo ko boma libala te mobile na za kaka victime ya piège à diable. Azo sala ngope malgré ya lingi na été. Mususu pe bota mobile na yo savoir faire à mobile na yo maye la mobile na yo élégance à mobile na on dépasse bazo landa ye malgré azo kima mais yo moi si yo comprendre que mobile na za victime bana ko bonne la pona mobile na yo o protéger ye contre basi ma bé parce qu'elle a déjà marié na yo. Tobeteli nzambe maboko vraiment je m'arrête là. Nzamba lola a pambola biso na pesa mbote vraiment to continuer suko to moni ba faiblesse ndenge to moni 3 points to moni 2 points to moni amour ya mbongo to moni pe amour ya basi. Alors to tika na point moko célébrité honneur et ko pe ko ça la shit na bato o nzambe apesi eloko soki yo muto ozo maîtriser succès na hote ozo maîtriser célébrité na hote o sala bisalela o kota même place ba kota raté pourquoi parce que au monde déjà ça célèbre alors il faut se protéger dans pour diable à profiter de la célébrité na hote à profiter na bonheur ozo na hote pour détruire yo et tu as dit pour moi quoi to kota nango et puis to sala ba prière na lisugi ya nzambe dimanche prochain to bete na nzambe maboko si tu as le cœur to bete na nzambe maboko Christine Olangi oh maman Christine Olangi pambolama ndeko fifi luvengika pambolama biso ba mama to en vouloir mibali na biso te diable cibla pe ba quelques-uns ya mibali na biso po ba mona ke baza faible mais na faiblesse wana biso ba mama to sambela pona bango to sala ba prière à garde-fou pour la protéger mibali na biso parce que misala na bango peso sala ka baza na basi batambola pe ka na basi mais faut que protéger bango ba koya na ba femme oyo bazali ba envoyer du diable te. Alléluia. Ndeko civil pianzamba pambola biso. Alléluia. Nzambe alola tosi si aide d'amos. Ata seconde te pour na pesa bambu. Seconde on to chonta anime ezala anime na nzembo. Alléluia. Ndeko Christine, maman Christine. Pambolama. Peselanga papa mbote kuna na Kishasa. Barbara Marimad. Pambolama. Bossa me la rappelle pour na contact toujours cause d'inspiration. Les autres président grippe ngai ko attaquer kana bi nzambe nazo ko sambela ndeni grippe mais nzambe azana rendez-vous na ye a sepela ki ya omoni vraiment nazaki libéré ono na ngiele nzamba pambola o se bo sepela maté ya botila nga ba j'aime botila nga ba j'aime pour na continuer aussi sa troisième point et puis to ressemble pour ngo dimanche. Alléluia. Makamba boye et osala biso pasi mais eza pe sunga biso. Alcool et soa kana pota mais pe si sa pota. Tozo terre bali bana nzambe zali épée, ezo beta, ezo bongisa. Vraiment to souffrir to zo ba vete oh. Oui. Na yebi ko maman la pesi la papa mbote kuna bourgmestre na biso Kasavubu. Maman Olangi. Merci Fabrolove. Bo pambolamba.
Maman Christine Pambolama. Pambolama, Nzamba Pambola Piso. Vraiment, protéger papa dans ma prière. Aza bourgmestre à Kassavou, mais dans le bureau, il faut ça, na bassi, il faut ça, na secrétaire, il faut ça, na tout ça là, maman. Faut pas zala, faut pas soumaper moussale qui est malade, mais yo zala moi c'est ma prière pour protéger papa. À quoi dans ma sengignate. Alléluia. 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 Dekoriki Roger Pambolama. Vraiment, Deko Victorine Bora, Bo Pambolama. Bo Pambolama, ba papa baza na besoin ya ba prière na biso ba maman pour na ko protéger bango parce que misala na bango na ba bureau na ba concert partout il faut pas être entouré na basi mais ba o baza faible na matière wana to senge ko bonde la pona bango pour ba ko isamate de ko jite maman ministre soki po boyi mobile na aza na entouré na basi musala ngo pese nka basi bazala netinga Ngamona lukelaka papa basi ba soutenir ye vraiment mais faut les moi ça ma bonne délit po dia ba koko kwesa epe na nzela wana babima déjà ba victime mais le quoi to comprendre ngo to tia ba barrière pour ba quoi sous deuxième fois té alléluia Ndeko Rosalie Muchoko vraiment il faut na kata bana babina ha mama to kata rekoki parce que biso awa tozo suivre ba résultat élection mais to sali quand même de notre mieux pour to répondre na rendez-vous na biso Zamba Pambola biso Pambola bino to kutani dimanche dans mos dimanche dans mos kata vraiment